Bango nalobi boye, mokili elingani mpo bamoni Fally na ya Jacki, mokili elingani. Babila longwa na dynastie mpo na makambo oyo ya Jacki susu na Fally. Donc Fally ndenge ya mokolo bongo na Jacki ndenge ya mokolo na ye bongo, balobanaka te mpo ayembi na Celui qui dynastie. n'est pas avec nous. Qu'est-ce qui a à voir? So bayembi, celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Makambo Wera alobaka kala ezalaka mpe na concept mosusu oyo Wera alobelaka yango. Nalobi boye, binemi ya Fally forcément faut bazala binemi ya Ferre, binemi ya Ferre forcément faut bazala binemi ya Fally. Sikoyo Jacki ndenge aza wana, il faut ayokela Ferre eleki na ye. So toyembi kolobisa bato oyo tolobana na bango te. Est ce que to basignaki contrat ntango toya oyemba mpo tosala dynastie nde bayembi na basoleil? Soleil moto nalobisa te, kolobisa te. Déplique moto nalobisa te, kolobisa te. Efali Jacki moto nalobisa te, kolobisa te. Non, Gloria, tokola nga. Koffi Olomide aotala nga, alobela nga nana nga. Moto asala nga mabe, c'est Edi Badiata. Na départ afali, c'est pas Fally, c'est Edi Ngabi. Mais Edi ayembaka te, Edi abinaka te. Mabe nini asala? Asala o mabe na nini? O Edi ayamba mpenza Fally ntango bapetio na baoya. Edi mpenza prêtre akadea na nga, ayamba bango. Mais Edi akenda na Fally. Edi asalanga mabe parce que akokaki kotikala to continue chemin na biso mpo eza ndako na bango. Nazoki lokola Chéri aloba bongo, nga nayembi Héritier Watanabe, le courant ne passe pas avec Fally na plateau na nga. So Héritier Wana avant, je pense. Avant te, nazali madame Badiata na alliance. Ne ya lelo ya barumeur oyo nde ekomi baguerre d'esprit te. Lelo so moto olanda rumeur, il est libre, eza vie na ye. Nga naboya libala te mpo na mosala, mais nakoboya mosala mpo na libala parce que nayebi comment s'en sortir, comment m'en sortir même si natiki TV. E naza na source. So lelo nalobi mpe ekende naya chaîne ya bawarrior, baotala eza chaîne nini ya Nana Boduga Télévision, qu'on se le dise. Mais naliyebi ndenge nini namorganizaka. Mama Malewa bafinga nga tous les jours, kasi yango nde nazokata séjour, nazozonga Malewa ti. Imagine moto aofingo azalaka na Kinshasa, amona Mama poto Lewa. te. Yo ozoya poto mpo ozozongela Malewa na aleki. C'est moi, actualité afali ezodomine. Moto oyo bafingaka ye tous les jours, batanga kombo ne tous les jours, en bien ou en mal, batanga kombo ne tous les jours, parce que ye nde moto lelo aza guide ya musique na biso. Sikoyo ngai nasala neti semblant na ya naloba te parce que bakolobaki ngai naza mutu na bango. Eza na baartiste mosusu baoyina nga, mais non, artiste oyo alingi aleka na plateau na nga te mpo nga naza mwasi ya directeur ya Fally Ipupa, etali ye. Obebisa Mais, mosala. non, nazobebisa mosala te. C'est kanga no Non, catalogue. Non, attends, ma chérie, nazobebisa mosala te. Nga naosala mosala, mais artiste nde aboyi koleka. Nasala neti ndeni sikoyo? Oyebisanga, parce que la vie est faite de choix. Nasala choix entre baartiste wana na libala. Nga naboya libala. Naza na mobali oyo atravaillaka epai ya Fally. Bato balobaka ke orchestre na bango, orchestre ya mobali na ye. Siko musicien oyo akoya, est ce que tokobeta masolo ya vie privée na ye to yanga to tokobeta makambo ya œuvre na ye? Soki aboyi, aza libre. Yoka, nayebisa yo, wana eza baartiste oyo Fally akoma cauchemar na bango. Ça, c'est pas mon problème. Fally nde akoma cauchemar na bango. Omoni ndenge eza wana, biso nyonso tozalaka na besoin ya estime, ya respect na considération. Il faut ezala réciproque, ok? Donc toyambaka baartiste musicien, yo oyebi oyo apiaka biso nini, oyo apiaka biso nini, oyo apiaka biso nini. Attends, nga nasali conception nanga émission, nasali baquestionnaire, nabengi invité, invité aye, nasaleli ye mosala, ok? Nasali mpe part nanga mosala, nasali promotion ya artiste wana. Déjà ka nde tozalaka na sommaire, ata nde mami Ilela apesaka ke Jiba kobeta boye, Koffi kobeta boye, we kobeta boye, eza déjà promotion oyo asali ya koindike bainvité place bakokende kose régaler. Eza marketing tosalaka. Nasali yango. Soki en retour baartiste wana mpa na nga respect eza te, estime ya te, considération ya te, il faut nasepomone. Pourquoi il faut Mais s'il te plaît, il faut nasepomone? Pourquoi nauta ozala na papa chéri? C'est un problème te. Non, toi, justement, yango na tel so naza problème na ye te. Wata Goga tosolaka na ye. Énergie nde. Tosolaka na ye bien, tozo comprendre. Ngai lelo soki olobi naza kosepomone mpo na mosala Fally, ma chérie, quelque part nanu déjà nana, premièrement na besoin naza nano na actualité, nazwa nano matière na contenu ya mosala na nga. C'est ça, journaliste, même politique, place actualité ezali, place journaliste akoya na micro na ye mpo azwa actualité. Totana mbongo te, totana matière oyo nazwi mpo na actualité na nga. Na ye nazwi actualité na nga, mbongo ekoki kolanda après, parce que bato mosusu balobelaka Fally, mais bana contact direct na Fally te, bana contact direct te na bato ya Fally, mais azolobela actualité parce que c'est ça l'actualité. Eza mosala na biso, information, koinforme. Ntango nazwi actualité ya artiste oyo azosala fierté na mboka, donc bino bolobela ngo, ngande nalobela ngo te. Te, babololobela te par rapport nike ngano toyebi ke babi journaliste azalaka au milieu du village, azalaka vraiment au milieu du village, tu peux parler. Neti lobi l'artiste Ferre Gola aza na États-Unis. Tomomona mpe Nana Boduka afongoli mpe chaîne na ye, abi félicitation l'artiste ake États-Unis, lunga voyager. Déjà, ntango oyebisi nga ke Ferre aza na États-Unis, déjà bon vent na bango nyonso. Tout omoni, so naa na TV ya Kin 24 place nasalaka, en tout cas je me sens obligé ya kolobela ye. Je me sens baforce nga te, parce que émission na nga eza na espace na nga, na contrat na nga na Kin 24. Mais omoni, so naa na Nana Boduga TV, na PDG siko ya chaîne na nga, je parle de qui je vais là, je parle de qui je vais. Wana mpe natali respect, natali considération ni bapia ya nga, natali ascenseur ni bazongisela nga. Là, je parle de qui je veux, ça c'est clair. On ne mâche pas les mots. So nafongoli Nana Boduga Télévision, nolobela vérité. On doit dire vrai. Kofi ape na bapréférence ya bajournaliste na ye, biso toaka mpe na bapréférence na biso. Combien même toza censé koyamba bango nyonso, bango mpe baka na bachoix na bango, baka mpe na bapréférence na bango. Lelo so Kofi apréféré nga te, libre à lui. Ese monanga na ye amanke nga respect na liste na ye, bato apekisa batanga nkombo na tianga te. Mais mpo na émission, on n'oblige personne. So moto aboya yanga mpe na kokata carrière te. Carrière esila ndeni? Tola tolamuka tous les jours, bare na misato ekweyeli biso, carrière okufa ndeni? Carrière okufa te. Bawarrior oyo na 2020 batondisaka Bercy, ntongo moto ezopela libanda, bandima bapikola bango baperruque. So babengaka bango keno boya na aéroport, banga baya te. Bato baréfléchir ko mponi bato to bakomi koma zoba na motema mabe. Donc moto akomi zoba na nko mpo na ina Fally, nakomi zoba. Balingai baya discrètement. Omoni, soki soldat azokende na front, soldat akende na makelele te. Soldat azokende bitumba. Bavise te makelele. S'il te plaît, soldat azokende bitumba na front, soldat na besoin makelele te. Ntango bakobima na front na victoire na bango, bosa makelele nde balingi baye na esprit ya concentration, balingai kocommuniquer te depuis Kin. Et puis nga na mwa dire nini epa Fally Ipupa. Mpo na nani? Mpo na bajournaliste ozoloba bamamba pa olobi na nga manana, oyebi nga nayebi yo na Kine. Là, tu parles de moi personnellement. Nalingaka na ngai te ka ndenge oti oloba tout à l'heure là, nalingaka te. Mais ce n'est pas moi qui ai fait la liste, ça ne m'engage pas aussi. Lelo soki Fally alobi fête wana lokola eza ya arena, baarena misato, namema bapeti nango baka na ceinture na nga, ezalaka mpe bien. Lelo ozosala, ozopreste devant bato bomesani, devant bato bamona oti de nulle part. Yo sikoyo bato mo baétranger baobetelo maboko, sikoyo bato no bayebi yo ya lipa na nguba baza wana, ezalaka mpe bien ti. Média tomoni place Fally awuti ti lelo. So Fally alobi namema média eya, eza lola te. Gloria seul kaka na lola, condition ezalaka tika masumu mpo okɔta lola. Ambassade mpo epesa visa, batalaka te lisumu nyonso osalaki na ntongo. Immigration awa, ntango etalaka document, ebeta entrée, etalaka te nani outi kofinga. Eza lola te, ocomprendre? So Fally abi asepelisa bato, toloba mpe ke etangama. Gloria, nyonso na vie etangama. Bamonaki ndenge abandaka. Nyonso na vie etangama. Baya joka. Mamilela na bato joka. Babandaka, bamonaka ntango abanda carrière. Mais ebongo soki mpe bakoya, so mpe bazosola ndeni, ngai nayebi te, toyebi mpe te. Ozo comprendre? Eza kaka te ke Fally nde moto amemi lisumu. Soki lelo moto ya alobaka bamana baka nde Fally moto amemi. Kaka kokolo kaka pake kolo elingaka bato bafingaka te, elingaka baimpoli te, elingaka bato bafingaka baparent te, mpo ye moko abaka so oleki balimite. Bon, sikoyo tokoma mpe koconfondre mpe vérité na impolitesse, ça aussi. Tokoma mpe koconfondre mpe vérité na impolitesse. Ozomona, donc bato balingi so baye ofinga Fally, bango bazala clean. Mais soki eza ta mosusu, moto mosusu mpe aye ta mosusu korecadre oyo ngai nalobi ke no nagoba nyonso tu te. Mais so bato mosusu baye korecadre bango, baimpoli mpa Fally. Eza Fally ape mosantu te, ape mosantu te. Glo, place bazofinga yo to place baolinga baboma yo, soki Nzambe atindeli yo ata Trésor aya wana, hein, mokila ngando aya kosunga yo, ata bundi bitumba azokisi bato, oloba: "Seigneur, merci, otindaki quand même moto adéfendre nga." On en a tous besoin, on en a tous besoin, besoin de défense, to nango besoin. Même na kati ya zamba, place micro eza, même na samani tosala mosala na biso. Nga awa nazomarteler vraiment sur cet événement oyo ezoteka culture ya Kongo na biso. Arena oyo eza miroir ya culture na biso. Moto aboya yango, aboya yango te, on parlera du Congo, on parlera de son pays. Congolais, ezala place oza, ata olingaka Fally te, oza libre. Ape mobali no te, mwasi no mpe te mpo olinga ye, oza libre. Mais néanmoins, comme oza Congolais, yebake jour yango nkombo ya mboka na yo ekozala cité et drapeau ya mboka na yo ekozala mpenza flotte likolo, grâce ya Fally Ipupa oyo azopesa biso trois arena e na basalle mythique. L'homme du pétage. Epe nga so nandimi eloko, seke eloko wana eza mpenza na motu ya FP Service, la nouvelle structure de vente d'accessoires des téléphones, matériel informatique, ordinateurs et des réparations des téléphones mobiles et ordinateurs portables. FP Service, pour vos accessoires, clés USB, anti-casse, écouteurs, chargeurs, changement d'écran des téléphones, vente des téléphones d'occasion, ordinateurs portables et autres appareils d'occasion. Rendez-vous au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, métro porte de Paris. Yoka banimero na bango, korater te. Nimero oyo: +33 75 31 075 33. Bo pasa ndeni akomi zuba 075, kasi France te, na Kinshasa 75. To na +33 075 31 22 928. Produits au prix promo tous les jours. Boucherie biso na biso. Boucherie biso na biso. Tous nos produits. Restaurant chez Amédée na Villeneuve Saint-Georges, Franklin Makansia, Mbokoso. On est féru poulet, Paris 18e, métro Château Rouge. Boucherie biso na biso. Boucherie biso na biso. Tous nos produits au prix promo tous les jours. Il y a les moutons, la chèvre, les veaux, volaille, ntaba mposo. Yale mutu ya ntaba, mipanzi ya ngombe, les ailes de poulet, poulet fumé, nyonso ezali awa. Tendo eza pe o. Bonjour, bonsoir à tout le monde. Là, vous êtes branchés sur Image Prod, tout de faveur de Glolangla, méga star de la presse congolaise, une Américaine perdue au Congo. Je salue tout le monde. Là, vous êtes partout dans le monde parce que nous sommes déjà là. C'est une émission spéciale, hein. Spéciale parce que jour J-24. Jour J-24, on parle de URN, de l'artiste Fally Ipupa, oyo biso nyonso wana. On sera là pour soutenir le drapeau de la RDC. C'est le Congo qui gagne. Et c'est l'Afrique aussi parce que c'est un Africain comme moi, comme tout le monde. Je te dis cette émission à tout le vrai. Merci beaucoup à présence de papa Eddie Badiata. Je salue ta présence. Pourquoi pas aussi à le véritable Kodia Oule Moucheni. Merci beaucoup à désolé, à mon agence privée, hein. Je te salue, Rimarcado numéro 31, Victoire A57. Merci à Lima Vongo Vongole. Merci à José Moulumba de cœur de Béni Barcelone. Je te salue. Pourquoi pas aussi avec Caps Kinkela. Merci aussi avec Roger Kinkani. Et tout commune de Kinshasa, tout voté député Azara Ramoko, Fisson Koloke Zapatero, député provincial, Nepso Toko voté, biso nyonso bana Funa, Eric Egwene Mobala Zali. Merci beaucoup, ambassadeur vote Singa. Aujourd'hui, c'est une émission spéciale. Je reçois pour vous Nana Boduka. Il y a papa Eddie. On va en parler par rapport, il y a U Arena. On va en parler par rapport, il y a plusieurs choses de gens, bami posara, ba question moko bona nenga kati kati, mais lelo tozui vraiment la plateau na biso Image Prod solo wana parce que il y a trop à dire, tokoyoka ye nde mpe ka boloba assurer nde mpe nga mpe na otunaka mituna mpo naza porte parole na bino. Sifa ya basket, il est avec moi, le réalisateur, le producteur de cette émission. Kofungola caméra, bamonaki je suis avec mama na Edina, Nana Boduka. Bonjour. Bonjour Maman Obed, Gloria Olangi, bonjour na bandeko nyonso tout, internaute nyonso tout oyo bazolanda biso en ce net moment. Donc depuis Paris, topesi bango bambote, bas'abonner, bapartager, bacommenter, baliker na émission oyo et puis baya mpe na Nana Boduga TV, bas'abonner. Ah oui, bas'abonner na Nana Boduga TV, ça biso vous sera jamais dessus. Mais avant de commencer, toza na matanga, nayebi soki oyebaki Verigo Star oyo atiki biso. Il est parmi sous les musiciens oyo atravaille avec l'artiste Fally Ipupa. Soki oyebaki, un mot adieu par rapport, parce que n'est plus là, l'artiste ne meurt jamais, il est parti, mais ses œuvres ekobetaka ala mosusu na Ivoire na Marga kozala te. Oui, page noire na Verigo ndenge atiki biso, paix à son âme. Yango tolobaka ke passage na biso na mokili, toyeba kotika baempreinte. Lelo soki tolobela ye na plateau ya émission oyo, c'est parce que aza na baempreinte oyo atikaki. Sincère condoléance na famille na ye biologique, na bana na ye, na madame na ye et puis na bato nyonso to balingaki savoir faire na ye, mais également moko na biso mpe na nkombo Alain Nzambe akufeli mpe mama na ye na niveau ya Kinshasa. Mpe à l'âme de notre mère et sincère condoléance na Alain Nzambe, Dieu le Père, mais également mpe na bato nyonso toyebi mpe te oyo bakoki ozwa libaku ya kolanda biso, baza éprouvé, babongisi ba être cher na bango. Nous sommes de cœur avec vous et c'est Dieu qui donne, c'est lui qui reprend, voilà. Voilà, tika milimo na bango epema na kimia. Nzambe nde moto ayebi, eza quand même très bon. Bakiti biso toza kocontinue quoi. Voilà, je savais que Nana Boduka va en parler plusieurs choses. Nana Boduka, de bon séjour à Paris. Merci beaucoup. Bref séjour, mais ça se passe bien. Paris, c'est bien. Oui, séjour eleka bien parce que naye mpe nano mpona compte à boulot et tout se passe bien. Mais les gens demandent, bato yanga bayeba, Nana Boduka asalaka na Victime? Non, Nana Boduga aza naloba présentatrice, naza conceptrice ya émission nanga Catalogue Plus. Naya na conception na nga, naya na façon na nga de faire, naya mpe na un plus na nga, mpo bémission totalaka mpe bayaya, baleki, bandeko, baconfrère, baconsoeur, makambo ya bafoto edéfilé ezalaka te. Nana Boduga, ntango aye na conception na ye ya Catalogue Plus, naya na pona vendredi depuis na bande émission. Nalingaka dimanche te mpo natalama, nalingaka nazala vraiment na début ya week-end. Nasala yango vendredi, conception na ngai ya bafoto ndenge edéfilaka, Catalogue Plus na nga oyo elobelaka tout le monde, artiste aya te, mais napesaka programme ya baartiste nyonso tout et na travaillaka na Victime te, mais seulement que nayebaka rôle na nga en fait. Na mosala natangela, rôle na ngai eza ya kopromouvoir baartiste musicien, donc c'est ce que je fais. Mais parce que donc pour vendredi, pourquoi préférer un cas vendredi na place que dimanche? Il y avait tout le filles, hein, parce que oh, bah, la génération to babima bazolinga dimanche pour la visibilité, mais yo pona no vendredi pour nini? Bon, na pona vendredi mpona lobaka ke awa nde bandaka. Dans quel sens? Baproduction mingi na Congo to na Kine to mpe to mosusu ailleurs ezalaka mingi basamedi, dimanche. Soki artiste aye dimanche, ezalaka très souvent aye neti déjà kolakisa biso eloko eselekaki. Mais ngai na préféra na bandaka vendredi mpo babandaka na accompagner bango na baévénement en fait. Donc moto abeta samedi, ngai naza déjà vendredi na ye mpona kopromouvoir marketing, promotion na ye, événement na ye. Tolobeli vendredi, rediffusion ezongi samedi, artiste abeti samedi na poko, abeti dimanche. Donc nalingai ndenge wana. Et puis quelque part moto mpe fo oyebaka mpe gaz na oti. Okoti mpe mission mardi, tozalaka na Blaise Wanga, ando asala mardi, ando ozanga mpe bainvité te, hein. Donc ozala mpe un lundi comme ça, oyebi ke bato tu baotala sikoyo nga mpo na nga moko. Dimanche nalingai mpe te ezala ke jour ya Nzambe, obimi culte retard, to okimi mpe su culte, okati mpe su culte, oke kaka makambo ya mosala lundi ti dimanche. Yango sosala kaka, nalingai te bando otala ba HK badimanche, bakalema, bakajinga, bakasongo, ba HK nyonso wana, bandeko na biso nyonso to ya dimanche, bajoka et tout, nalingai bazala na badimanche na bango, ngana ya vendredi e esimba ti lelo. Ezalaki idée na yo to ezalaki ya réalisateur? Non, conception na nga. Nga mpenza naya na chaîne na boule émission na nga, nasenga na jour na nga. Oui. C'était facile? Ben oui, c'était facile, hein, parce que baloba que quand on veut, on peut. C'était facile. Imagine que y a un cahier de charge mo dimanche et vendredi, bah vendredi ezalaka quasiment vide dans la chaîne. Pour dimanche okutaka moto. Wana déjà un esprit rando. Mais tango ya on a luka musala pona jeudi. Bo tikelo jeudi mutazate. Vendredi bo tikelo vendredi mutazate. Donc nakutana pe na ba kwak mingi te na chaîne na banda ton ngenda luka musala na nga. Wana na chaîne première fois? Na BRT, ezalaki chaîne na nga de préférence mpenza te. Omoni, biso nyonso tout so tootala écran, ntango tozalaka batéléspectatrice, toyeba mpe ete chaîne oyo eza chaîne ya makasi. Et pendant que nazalaki nanu na classe, Sur les bancs de l'IFASIC, je me disais nakende na bachaîne oyo déjà eyebani déjà, nde tokoma oloba lelo na baterme ke bachaîne ya makambo. Mais malheureusement nazala très déçu. Nakenda na cahier de charge na nga, nakenda na diplôme na nga, mais nakutana na bacondition ya litoi avant bapesanga espace, litoi avant bapesanga espace. Seule chaîne oyo, bon, nakenda dans toutes les chaînes te, bachaîne oyo navisaki. Puis après naye okende na BRT, nake na chaîne wana, ne sachant pas que DG azalaki oncle na nga. Ntango na ye okóma kuna, na ye okuta o Thierry Mosenempo ome wana, ndoko na nga mosaka tati wana, ndeko na nga. Mais namonaka ye te, namonaki bato bayambaki nga. Ntango na ye nakuti espace ya vendredi ezalaki vide, Catalogue Plus na bandi wana. Et puis après nayebaki DG c'est mon oncle, ye mpo ye oyebaki o nièce na ye mpe aza na kati ya chaîne oyo. Mais ezalaki kaka espace nazwaki, Nzambe afongola ya motema kuna, kolo chaîne afongoli elenge espace. Ntango aoriente nga mpa bachef, bazwaki ngai. En une année ka nasala na chaîne wana, mbala moko nazwa sponsor, na bandi kolia mbongo ya TV jusqu'à nos jours. Jusqu'aujourd'hui. Première invité nazalaka nani oyo moko obenga esa babengelo na chaîne? Mpo bachaîne mosusu ezalaka ke baobengelo invité. Nazwa chance wana te. Ozwa chance wana te? Nazwa chance wana te. Par contre nazwa ndeko na nga oyo azalaki, naloba Frank Stemai. Frank Stemai, ntonga na ye toyebanaki te. Na chaîne eza na moto moko ayeba Frank Stemai, apesi nga Frank Stemai comme si na BRT. Na BRT, ntongo nayeba, alobi osala émission ya musique, mais wana carnet d'adresse ya baartiste. Nga bino nayebi kutu baartiste te. Naya mpe na carnet. Oye na cahier de charge ya musique, moyebi no musicien moko te? Nayebi te, nayebi te. Donc déjà kutu ezali monde na nga te, parce que ntongo, et puis nabanda nanu, ntongo nayaka, nozala bref hein. Ntongo nayaki nanu na comment na Na TV. Na TV, nayaki nanu na émission ya musique te. Nayaki na émission na nga Les Inoubliables. Nasala mpe mwa banimero ebele na BRT. Les Inoubliables ezalaki na idée ya ko naloba ndeni lokwa mboka na biso tobosanaka bahistoire mingi. Ezalaki ya kokumisa baancienne gloire, baancien succès en fait, bato oyo basala makambo ebele na mboka na biso, mais oyo biso moko toyebi te, bato oyo basala histoire na culture na biso. Nayamba bapapa Mungamuni na bale, bapapa Mana na bale, nayamba bakwedi. Nalingaki napesa bango valeur na bango. Osekwisa bango. Nasekwisa bango. Mais eza émission moko banda olianga mbongo, olinga te. Talanga, nauti classe, nafuti baminerval, nabandi mosala. Moto abanda mosala mpo alia salaire, alia mbongo. Mais nga nakóma na mosala wana, mais nayebisi yo, oyamba bapere wana bayaki na baka. Donc déjà mboka efuta bango eloko te. Sikoyo soki oyembi bango, ofutela bango transport ye. Bazwa na plateau, tokenda vers bango. Te, na plateau déjà kutu moye baye eza te, parce que faut kanga nakende vers bango mpo na diminuer coût. Mais nayebi so nazala, bon, je ne dirais pas choqué, parce que déjà misusu bayaki bakoko na ngai ya troisième âge. Mais okende boye, invité yebi so déjà, boyebi so alie te, mpo bosala émission fo alia. Sikoyo mpo alia, nazela balamba biloko alia o te, mbongo mpo biloko ya te. Nga asalela bainvité mosusu badéjeuner. Bien sûr, parce que alie te. Oyo na arriva quand même kodéplacer bango, to banda tourner libanda, parce que fallait montage esalama, koinsérer babiloko na bango na kati, mais faut futa transport aller comme retour express. Chaîne efuta yo? Chaîne ezofuta kutu nanu te. Ndeka tokendaka wana, oza nano au débutante, chaîne ezofuta te, osigne mpe contrat te. Eh mama, pardon, nasala nango quelques mois, na bi il faut nalata, il faut nasomba bilamba, nasala suki, maquillage, ofuta yo moko transport, ozomona. Et puis elia kolianga na tiki nanga. Mais quand na chaîne wana, après déjà yo oyebisanga, alobi ke non, nana fait la musique. Nalingaki yango te. Abi nana fait la musique, nga bitenga nasala nanga journal, nalingi na présenter journal. Non, nana, omoni, tu as bacompétence, tu as les talents, quand tu parles tu retiens, quand patati patata. Atalisi nga nazali na baraison nanga privé valable oyo na bando boya kosala chronique musicale. Est ce que faut na évoquer yango seulement? Bon. So baboyaka mpo babanga bamisi bato bakisi, bamisi babanga bamisi balingaka bato. Te, nga déjà kunaka na eloko eleki kisi, Nzambe na Nzambe. Donc yana moto adominaka bango, nabanga yango te. En fait na bando omona ke basœur na nga, surtout basœur na nga, bazalaki taxé de n'importe quoi na motema mabe ya bandeko na biso. Omona motu mosusu aza na ye na Kine, mais bazokosela makambo wana, musicien na Braza, mais yo mo ozomona na Kinshasa boza na ye. Ozomona, donc bataxa basœur na nga de tout ya salité. Alors nalingai te nga naza unique fille ya famille na nga nazala sali ka mpona oyamba bamusicien. Nalingai te eloko nalingai te lelo ekomolatanga, mais Dieu merci, Nzambe alobaka ke baloba mabe na yo, bakuto nango te. Donc nalingaki yango te de peur ke nkombo ezala sali, nasalir baya na ngai te. Mais lelo je pense ke baya na ngai baza sali te, mpo ngai naza na kati ya salité te. Voilà. Orépondre toute première émission oyambaka? Oui, première émission lokola ezali émission. Premier musicien, oui. Premier musicien, naya na 1h30, bapesanga 2 heures. Ah bon? Faut chaîne elamuka. Nga no nasala mpe émission te, mais naka na koloba na nga oyo nayeba koloba. L'art de parler. Nayebaka na 2 heures wana na arriva. Bon, je disais, natangaki komba Frank mpo bapesa ye nga Frank aza lokola. Donc bayebaki ye déjà na chaîne andosala na BRT te, mais moto ayebaki Frank ke non, Frank akoko facilité yo na banumero ya bamusicien. Mais Stema place aza, napesi ye mbote nanu mpo abengelanga musicien te. Ezali ka Stema naoluka naa na besoin nayamba motu boye, ye opesanga numero, nga mona abengi: "Allo, Pichu Concorde." Azali parmi bainvité na liboso. Oui, nga komona nga Nana Boduga, hein, naza présentatrice na bandi sika, naa na besoin nayamba yo, eza émission ya vendredi. Soki yo nde oza chef d'orchestre, okoki koyela nga ata 5 6 bamusicien na bino ya cultura. Ah, Nana Boduga, vendredi oka na obanda pa nazwi ye. "Allo, Bogis Mompema." Wana kutu grand frère na nga lemba. "Allo, oui, Bogis, grand frère, oui, na bandi émission te, émission eza 2 heures, nakoyamba motu moko te, naa na besoin na bino oya." Donc je parvenais à kobenga bamusicien et en tout cas natomba te na musicien moko acompliqué ngai ke yaka nanu rep na nga, nga nayebi yo te, tomonana nanu. En tout cas eyelanga te. Te, beyelanga te, sincèrement. Ozwi facilité na monde ya musique? Non, natanda de tala premier numéro na nga, na aligna bamusicien comme pas possible, na réussissa premier numéro na nga. Ndeka banuméro esaffichaka, nasali deuxième émission na nga, natandi bainvité et troisième numéro na nga, en moins de mois nayambi Koffi Olomide. Ok, première star à monnaie, je peux dire. Nasenga ye émission te, mpo déjà na bando osengi ndeni, nga nayebani te. Namonaka numéro na nga nde esafficha wana, numéro mwa 0033 ekomeli nga ke nayamba ye, esigné Koffi Olomide. Siko nayebi te soki eza numéro na ye ya solo. Nabandi otuna siko nabi: "Ah, Stemai, est ce que oyo numéro ya Koffi Olomide?" Naluki directeur na mona, azali na ye directeur ya programme, ye mpe ayebi ne numéro ya Koffi te. Ngabi: "Ah, est ce que oyo numéro?" Frank ayebisi nga: "Ziana, on a vérifié na bato ya Koffi, nga nayebi so eza numéro ya Koffi Olomide." Effectivement, c'était le numéro de Koffi Olomide. Je l'ai eu à recevoir na troisième numéro, en moins na de plateau. Mois na plateau, émission ya 2 heures du temps, ayaki mwa retard. Nayambi, natie nanu ba wana nanu album ebimi ya lololo lololo, natie banzembo na ye ka nde tosala promotion et puis nayamba Koffi 1h30 na C'était émission. facile parce que les gens disent que koyamba premier artiste monene ebangisaka, ezalaka baquestion mosusu omona ayebi ke oza mpe amateur, akosala lokwa grimace. Oyo ezalaki facile Non, pour moi c'était kosolola facile, na hein. ye? Pour moi, moi je me dis, tout c'est dans la tête. Glo, tout c'est dans la tête. Donc ceux qui ont déjà mutu moko boye ocomplexaka, tu peux te perdre. Ocomprendre? So oza déjà mutu moko boye osagitaka, okosagite émission ovanda te. So oza mutu moko boye oza posé déjà na esprit, oyebi ke na otune boye, na otune boye, puis tokabwani, tokabwani. Donc yanga eleka facilement. Natuna oyo nasengaki natuna ye, parce que ntango naya koyeba ke c'est lui réellement, na confirmé nga bi: "Ok, d'accord, monsieur Koffi Olomide, na ozela o na plateau, tosala direct", parce que moi je n'enregistre pas. Tosala na Koffi Olomide direct, natuna baquestion na nga e abetelanga kutu mpo na oyebisanga ke namoni yo mayele, Nana Boduga, Nana surnaturel. Bato bakanisa Koffi akotela nga studio mpo ayembela nga. Non, eza na ora na plateau. Et c'était na plateau, donc c'était vraiment vite parti et c'était facile. Voilà, je pense que tozongi mwa nsima par rapport à émission na biso tolingaka bato Et puis oyo. Sona se ye sollicité nga na bandi kolia mbongo ya TV. Bandi kolia mbongo Mpo ya nasaleli TV. basponsor ebele. Tozongi mwa nsima mpo ya bato mosusu bayeba histoire ya moto par rapport ya barumeur oyo bakosaka: oye moto amema ye TV, oye moto atiaka ye mokala motu boye boye. C'est pour cela bato bayebaki te. Je pense que vous avez compris histoire de Nana Boduka, comment akoma na poto. Soki okoma surnaturel, ozwa? Bon, kombo ya surnaturel ezalaki na thème moko ya na thème moko ya séminaire. En fait, nakenda séminaire moko, ah, baoteya biso Nzambe aza Nzambe surnaturel, Nzambe akosalela moto eloko elekeli attendement na yo. Sikoyo eza mpe na bato mosusu bamibengaka ba psaume 21, au moins frère Jérémie 77. Nga sikoyo namibengai na nga surnaturel pour flatter mon Dieu. Donc Nzambe ya mwa bisou, Nzambe surnaturel. Oh, je suis ému, hein, de la présence de mon beauf. Balobi aza wana Trésor. Ngando Mukila, il est là. Vraiment. Donc, nazwa kombo surnaturel par rapport ya thème ya ekota inga esepelisa nga. Place na suka na loba Nzamba surnaturel. Olekelaka ba attends. Bakanisa na ndenge mosusu ezalaka nango bongo te. Non, bakanisa na ndenge nini? Déjà kuta ezalaka kutu bongo te. Ozwa komba motu moko boye ya naturel, yo na surnaturel. Bo naturel na surnaturel ekokani. Eya komba motu. So nazwi kombo Boduga, kombo papa ya biso nde kombo motu nazwi. Nazwi kombo Badiata, kombo famille ya bato mpo abalinga. Kombo bato nazwi, c'est ça. Ah ben oui. Ça a été facile na bato okutaka na TV parce que bato balobaka TV ezalaki motema mabe. Yango tomona mpe pano lelo, les gens aujourd'hui bazotambola na boduka na ndenge mabe. To bato ozalaka baninga, bozalaka bacollègue, binemi ya lelo vers la vie de Nana Boduka, bamensonge chaque fois. Ça a été facile pour toi ntango oye TV? Bato okutaka na ye te, soko bato mosusu okuta bosololaka ti lelo, bamosusu bozalaka na relation, nayebi te. Bato okutaka en succès, bazorégner, oyo babaki soyez la bienvenue Nana Boduka. Bon, soyez la bienvenue, nazwa nanga mpenza grâce yango te ya soyez la bienvenue, nazwa yango te. Mais nga na koli nanga déjà motu moko boye ya discrétion. Gloire yanga tokozala no boye mo nde naa na poto boye, tosilisi émission, toke totamboli. Soki ozwi appel na otuna te, na abengi yo mpo na olinga te, yo otuna nga mpo otuna nga te, nga na otuna te, parce que naa motu moko boye nalobaka makambo nanga mpo bacamarade te. E nazalaka na bacamarade te. Na ya télévision nazali nanga na sécurité. Na ya télévision je respectais, comme lelo mpe je respecte tous mes aînés ya basi to mpe ya mibali. Na vraiment na estime, considération, respect na bango makasi ti lelo. Mais nasala na nga amitié te ya bato tobandi, nsima tobebani, toke komela, toke rendez-vous pa musicien, toke rendez-vous pa mécène. Bosangani, boke. Nasala yango te. Nga baconférence de presse ti lelo natalaka wapi kokende, mpo nayebi déjà bacoupage bapierre ya biso. Cameraman kende ezwa mbongo wana, li asala montage, epesaka élément. Et puis conférence de presse onga na kondima nga moko nakende. So nabimi conférence de presse, nazongi ndako na nga wana. Kutu no nazalaki no marié te. Ozomona, nazwa nanga mpenza te baencouragement ya bato na satanda nango te, nazwa nanga mpe badéception mpa bato te. Mais malheureusement lelo kaka bato oyo bayebi vie na nga nde bien te, balinga kosala lokola baya babeta yango na sese lisolo mpa bato, mpo bato baya kofingela ngo. Nga naza na bacamarade na TV te déjà. Na Non, nazali nanga na camarade, nazali na relation te, nazalaki na relation te. Ata na Ifasik, ata wapi? Non, Henriette Kajinga par exemple, napesa exemple na ye. Henriette Kajinga aa camarade ya Henriette Kajinga, tokomokangama na ye makasi mpo azali aa camarade ya papa Edi. Ok, comme Henriette Kajinga petite ya papa Edi, ma master na ye nde amitié yaka na age te, a camarade ya papa Edi. Nayebaki ye déjà nga na Ifasik, étant sœur mo nalingaka mingi, mpo biso mpe tona bafan lelo toyaki mpe bafan. Oui, na nda otala Henriette, na nda otala Hélène, na nda otala bango tout. Mais naloba mpe ke moto apesanga neti goût ya oyo na osala lelo aza te. Parce que nalobi na départ nalingaki yango te. Non, nga moto apesanga goût osala chronique aza te, nalingaki yango te. Nga nakenda Ifasik mpo na ye se bakata ya suki, nalingai bakata nga kovo te, ocomprendre? Nga alingai nasala nanga Dominique Litanda Dom, mwana popia mokolo. Boss Lady na Kampala, Bibiche de Kampala, Boss Lady. Donc nga linga yese. Bon, namonaka destin erattrapanga parce que tant na ndotanga na école Masamba, na deuxième primaire, j'avais 7 ans à l'époque, baponanga journaliste école. Na Masamba ba instaura système mo boye na récréation, toloba to présenter journal. Donc yo ozana ba parents na pona 7 ans na retenir net nini. Mais bazo former biso et c'était Dieu. Merci Seigneur. Donc ozolanda journal na parents, noter eloko oyo retenir. Neti nga na retenir yango ti lelo, journal ya liboso na présentant na 7 ans na école Masamba, rouge bleu. Wana toyata rouge bleu. Zaïre, le maréchal Mobutu et Mama Bobila Dawa ont quitté le Japon. Babeti maboko na récréation, to koti classe. Nazara déjà journaliste ya école. Et tant nazo kola na habité eh na sananga marketing. Mais natalika IEC mama ka kokata suki te. O bakola liso na poto poto ndeka ba Balolaka bléjage, bablayer yo. Bablayer yo, bakoko so ba n'importe quoi. Parce que neti nga nalingaka ba agression te. Nga ba makambo oyo esala lokwa esala nga bien te na vie, nalinga yango te. Naboya na bi ah bonaki no Ifasiki. Namoni siko erattrape nga kaka. Nzambe alingeli nga yango parce que ezali destin esekomamaki. Donc c'est un peu ça. Moto apesanga goût ya chronique musicale azala te. Mais natala bato te osepelaka na esaleli na bango, nakosepela na esaleli na yo Gloria, mais nazolinga nakoma lokola yo te. Esalanga eloko te. Toza na bamédecin balingaka biso, baavocat balingaka biso, mais batiki babarreau na bango te mpo bakóma lokola biso. Moto apianga goût aza te, mais basalaka mosala bien. Henriette, j'ai parlé d'elle, azali moto moko boye, rarement na ndomoni na Ifasic. Oh sister HK, nalingako mingi, nalingako mingi. Nayeba déjà kuta esi natinda na Henriette na bacrédit kande oui, bakabela mpe nga fanatique kaka. O HK zwa crédit. Ah, Nana Boduga, merci beaucoup. Nalingaki ye déjà mingi, souriante, très belle, bafière na ye, tu sens que c'est une femme. HK Kalemba azalaki na esaleli na ye, nalingaki mingi. Et puis Sakana te. Sakana te. Mama na Bianca, baza bato oyo tobebana te, oyo tokangama te. Ti lelo. Ti lelo toza en bon terme na bango. Tobebana te, tokangama te, toza en bon terme na bango. Mais Henriette nde anda ofréquente mingi, parce que ntango biso toyaki na papa Edi, tobandi sikoyo bolingo libala, tovanda na Bangala. Henriette soki awuti Ipen, nzela ndako, nzela numérique ezali nzela na biso. So aye mwa tobeta g de 6, ngai na ye na papa Edi, g de 6 ya mbongo mpenza. Donc wana mpenza tozopotana ya kosakana te. Donc moto alia moninga, olia, opesi mbongo quoi. Donc c'est vraiment la famille. J'ai des bons termes, des bonnes relations avec baene na nga, sauf personne quoi. Oyo tokangama te, tokangama te, ti lelo tokangama te. Tosolola te, tosolola te. Nana Boduka, ça fait combien de temps tu es à la télé? Bon, ça va faire 17 ans et demi, hein. 17 ans. Yes. Bando banda télévision. Ouais. Osangisa na musique nyonso en général. Oui, hein. Non, on a tout cas catalogue pe ya chronique, 17 ans et demi. Na 17 ans. Ouais. Na 17 ans na lelo, tu regrettes quoi kokota na monde ya musique? Absolument rien. Absolument rien dans le monde de la musique, parce que je me dis que naza clean dans le monde de la musique. Par rapport à quoi? Naza clean par rapport ya nde natamboleli. En tout cas là, otuni nga Nana Boduka, bato nazolobela nga. On parle de Nana Boduka. On parle de moi, en tout cas on parle que de moi, je parle que de moi. Na regretta eloko te, parce que nalinga natambwisa vie na nga na bandenge moko boye te e na réussisa. Naza moins belle te, franchement, oyo toloba te ke oyo alinga te, oyo alinga te, oyo alinga te. Naza bamatoi même ya batéléspectateur, toyebi te, ya bagrand nom, mutu boye mokonzi, mutu boye, mutu boye, mutu boye. Mais nazali na badiscipline na nga déjà, mpona na makambo ebele na tia na comme principe na vie na nga. E Nzambe asala nga grâce na oloba naza clean, parce que mobali naza na ye oyo abalanga lelo, nasali na ye 16 ans. Omoni ke na Ah, toi na 17 ans télévision, toi une année après okutani na mobali. Si. Ok. Ti lelo. Donc naleki na bazigzag chemin te. Quand bien même bato bayaka kotanga bakombo, bato bayaka kosala plaisir na bango, bakosa, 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 mais libala na ngai eninganaka te, parce que naa na mobali oyo ayebi nga koleka bato to oyo bayaka kokosela nga makambo na internet. Belle famille na ngai ezwa nga depuis 16 années, naza na bango ti lelo. Donc naregretta eloko te. Bakosa yo makambo, mais bakuto na yango te. Naregretta na eloko te. Voilà, les gens disent que ntango banda catalogue, ozalaka neutre. Tu parles bien avec tous les musiciens. JB Mpiana azolingo mingi. Selon kutu barumeur onawaka, bato balobaka JB azalaka même kofréquente yo, bozalaka na relation ya bien, azolinga yo mingi. Il y a plein de musiciens, les autres disent que Kofi même azalaka kolia na restaurant na yo. Mais aujourd'hui, les gens disent que Nana Boduka akoma moto ya parti pris, catalogue ekoma ya musicien moko. C'est vrai? Bon, déjà eza vrai te, parce que choix na ngai ya mariage nde motu epesa ngai makasi, ebwaka nga kote wana. Naloba ndenge wana, Glo Glo, t'en fais pas, balobelaka nga te. Yo bala mutu na e victime te, mais baloba mpe ozalaka moto afali ti. Makasi. Donc c'est ça déjà à la base, choix na sala ya kozala madame ya directeur ya marketing ya Fally, bel homme Edi Badiata. Bato baomonaka neti ke oza moto afali, mais on a mitunaka, tozala mayele, tozwa mayele na biso, totia en place. Bawarrior nyonso oyo basepumonaka mpo na Fally, bao batondisaka stade mpo na Fally, babala awa déjà, babala te, puisque tozolobelaka mpo na nga. Maintenant on a babon terme na bato. Nga nayambi Héritier Watanabe, le courant ne passe pas avec Fally na plateau na nga. So Héritier Wana avant, je pense. Avant te, nazali madame Badiata na alliance. Ya lelo ya barumeur oyo nde ekoma baguerre d'esprit te. Lelo so moto olanda rumeur, il est libre, eza vie na ye. Nga na boya libala te mpo na mosala, mais nakoboya mosala mpo na libala, parce que nayebi comment s'en sortir, comment m'en sortir, même si natiki TV. Nga so papa yebisi nga lelo arrête le média, j'arrête. Moi, je vais obéir à mon mari. C'est mon mari, c'est le père de mes enfants. Il y a pas que ça comme gagne-pain. Nayaka na YouTube te tous les jours. Pourquoi? Parce que naliaka na mbongo ya YouTube te, mais YouTube eza na mbongo etieli biso wana e naza na source. So lelo nalobi mpe akende naya chaîne ya bawarrior, baotala eza chaîne nini? Ya Nana Boduga Télévision, qu'on se le dise. Mais naliyebi ndenge nini na m'organisaka. Mama lelo bafinga nga tous les jours, kasi yango nde nazokata séjour, nazozonga malewa ti. Imaginez, moto aofingo azalaka na Kinshasa, amona poto te. Yo ozoya poto mpo ozozongela malewa na aleki, c'est moi. Donc nayebi nde nasorganiser, nde na gagnaka vie na nga. Papa Chéri, c'est un grand frère. Nalobaka yango, hormis télévision, toza na vie mosusu. Vie wana ezosenga biso tozala kaka na bato na banyama te. D'où nasalaka fort na garder barespect, naza na balimite même na bapropos na nga. Mais quant à motu ndenge alingi azwa yango, mama, quant à motu ndenge alingi azwa yango, Papa Chéri na ota ozala na ye na 70e anniversaire ya Vieux Jossart, tosololi, totelemi wana, tosololi. Kosala émission. Kutu. 2 heures apesaki wana. Non, attends, nga nakuta bene na nga mpe ebele bayamba JB te, babala na Air Victime. Koyamba sans problème, ke la mosusu na attente ke ya problème, parce que bato bapesa exemple, bayebi lokwa Lolo Milolo azali mpe na Jos, momonaki mama Jos akota yango te, nde oyo okotaka makambo afali, olakisaka vraiment ke awa nde. Mais attends, tolobelaka matière, toi on a besoin ya actualité, ok? Kotanga kutu Dalolo te, parce que Dalolo, elle est dans beaucoup de choses, même ya politique. Dalolo akoma baattaché ya bato ebele ebele na média, asala temps na ye oyo ifala asala. Toi on a besoin ya actualité. Soki Fali, actualité afali ezodomine, moto bafingaka ye tous les jours, batanga nkombo ne tous les jours, en bien ou en mal, batanga nkombo ne tous les jours, parce que ye nde moto lelo aza guide ya musique na biso. Sikoyo ngai nasala neti semblant na ya naloba te, parce que bakolobaki ngai naza mutu na bango, eza na baartiste mosusu baoyina nga. Mais non, ma chérie, non. Tu travailles pas na F Victime. Na travaille na F Victime te. Tu travailles pas là-bas. So artiste, s'il te plaît, poto koma na place wana, artiste oyo alingi aleka na plateau na nga te, opo nga naza mwasi ya directeur ya Fally Ipupa, etali ye. Mais non, nazobebisa mosala te. Non. Attends, ma chérie, nazobebisa mosala te. Nga naosala mosala, mais artiste nde aboyi koleka, nasala neti ndeni? Sikoyo oyebisanga, parce que la vie est faite de choix. Nasala choix entre baartiste wana na libala, nga naboya libala. Parce que libala opona omélange libala na yo na plateau. Libala na nga, libala na nga. Moi, je parle de catalogue. Baartiste wana, nga asali bango nini? Ozoloba ke lelo bakoya so émission te. Nana défend Fali. Parce que yango nayebisi yo, naza na mobali oyo atravaillaka epai ya Fali. Bato balobaka ke orchestre na bango, orchestre ya mobali na ye. Siko musicien oyo akoya, est ce que tokobeta masolo ya vie privée na ye to yanga, to tokobeta makambo ya œuvre na ye? Soki aboyi, aza libre. Victime, rien à voir. Nga asalaka mosala, momonaki obengi invité, botunaka mwambo afali. Sikoyo bamonaki so mode ya papa edi wana, directeur nana so ayambi nga, napesa beta masolo ya concert na nga, bamona mama image afali, même na nsima na yo. Yoka, nayebisa yo. Elongi afali. Wana eza baartiste oyo Fali akoma cauchemar na bango. Ça, c'est pas mon problème. Fali nde akoma cauchemar na bango. Nga so otali baémission na nga, mama, j'ai 17 ans de carrière, jour pour jour nasala stop te. Nga nakendaka na bazemi, yo oyebi, nandokende na bazemi, nakendaka na bazemi na nga TV, napema kutu 3 mois te, 45 jours, 2 mois na reprendre baémission. Bato baza na baimage na nga. Nga so nayembi mutu, nasalaka polémique te. So nga nayembi Gloria, natuna Gloria makambo ya x y te. Bayebi na bango, et puis bayebi, et puis bayebi, et puis nga carrière na nga, nga olobi. La promotion est différent. Te, sikoyo so promotion osala Fali nde Fali na concert U Arena, bo niveau opesa âme esprit. Mais JB Mpiana na États-Unis, toyoka esika opesa âme esprit te, ofungolama direct ndongo ofungolaki ya bavisa. Yoka, nayebisa yo, yoka, nayebisa yo, Gloria, eloko moko omoni ndenge eza wana, biso nyonso tozalaka na besoin ya estime, ya respect na considération. Il faut ezala réciproque, ok? Ntango toyambaka baartiste musicien, yo oyebi oyo apiaka biso nini, oyo apiaka biso nini, oyo apiaka biso nini. Attends, nga nasali conception nanga émission, nasali baquestionnaire, nabengi invité, invité aye, nasaleli ye mosala, ok? Nasali mpe part na nga mosala, nasali promotion ya artiste wana. Déjà ka nde tozalaka na sommaire, ata nde mami Ilela apesaka ke JB akobeta boye, Kofi akobeta boye, we akobeta boye, eza déjà promotion oyo asali ya koindike bainvité place bakokende kose régaler. Eza marketing tosalaka. Nasali yango. Soki en retour baartiste wana mpa na nga respect eza te, estime ya te, considération ya te, il faut nasepumone. Pourquoi? Il faut, s'il te plaît, il faut nasepumone. Pourquoi? Nauta ozala na Papa Chéri. C'est un problème te. Non, justement, yango na tel so naza problème na ye te. Wata Goga, tosolaka na ye. Énergie nde. Tosolaka na ye bien, tozo comprendre. Ngai lelo soki olobi naza kosepumone mpo na mosala Fali, ma chérie, quelque part nanu déjà nana, premièrement na besoin naza nano na actualité, nazwa nano matière na contenu ya mosala na nga. C'est ça, journaliste, même politique. Place actualité ezali, place journaliste akoya na micro na ye mpo azwa actualité. Totana mbongo te, totana matière oyo nazwi mpo na actualité na nga. Na ye nazwi actualité na nga, mbongo ekoki kolanda après, parce que bato mosusu balobelaka Fally, mais bana contact direct na Fally te, bana contact direct te na bato ya Fally, mais azolobela actualité parce que c'est ça l'actualité. Eza mosala na biso, information, koinforme. Ntango nazwi actualité ya artiste oyo azosala fierté na mboka, donc bino bolobela ngo, ngani nalobela ngo te. Te, baboyo olobela te par rapport nini ke ngana toyebi ke babi journaliste azalaka au milieu du village, azalaka vraiment au milieu du village, tu peux parler. Neti lobi l'artiste Ferre Gola aza na États-Unis, tomomona mpe Nana Boduka afongoli mpe chaîne na ye, ayebi félicitation, l'artiste ake États-Unis, on voyager, on n'a pas vu ça, mais omonake chaque jour, ozosepomone nga kuna moni ojo wana 6 na aéroport. Je me suis dit: oh, alalaki air nini, alamuki air nakende aéroport. Mais pourquoi pas bamusicien mosusu baye ebele, ah, bachouchou miyake, ba comment on s'appelle, ba Materazi, tu veux dire? Te, nani, Bekam atoya na bato komona na aéroport. Bon, en tant que journaliste, tu n'as pas fait ça, mais pourquoi pas Fally Énergie, po papa edi azaka na kati? Yoka na biso sikoyo très bien. Déjà, ntango oyebisi nga ke Ferre aza na États-Unis, déjà bon vent na bango nyonso tout. Omoni so naa na TV ya Kin 24, place nasalaka. En tout cas, je me sens obligé ya kolobela ye. Je me sens baforce nga te, parce que émission na nga eza na espace na nga, na contrat na nga na Kin 24, mais je me sens obligé parce que j'ai de fans oyo mpe baza bato balingaka na bango Fally te, balingaka Ferre, batala nga, bafan na nga. Nalobelaki, napesa programme na ye, parce que bato baotala nga bakaka bawarrior te. Nalobelaka ye, mais moni so na Nana Boduga TV na PDG siko ya chaîne na nga, je parle de qui je vais là, je parle de qui je vais. Wana mpe natali respect, natali considération ni bapia ya nga, natali ascenseur ni bazongisela nga. Là, je parle de qui je veux, ça c'est clair. On ne mâche pas les mots. So nafongoli Nana Boduga Télévision, nolobela Ferre te, parce que même so nalobi en bien, ezalaka ke tika kolobela, ozolobele pourquoi? Mais mpo na perdre énergie oyo bato mosusu bazopema na bombo, Nzambe apesi ngango na place oyo. To mosusu ye te moto akolobela nga mabe, parce que nga na Ferre problème eza te, mais to mosusu bafanatique ne baoya kofinga nga pour rien. Je ne préfère pas, je ne préfère pas. Ozo comprendre? Papa Chéri aza na États-Unis. Ngai Roger Ngandu so atindeli nga baimage, mpo nasenga Roger Ngandu baimage, nayaka kodiffuse yango. Ya Fally batinda yango baimage? Batinda mpe ko bongo directeur marketing. Okitaka sur place yo moko ya moko, tomona yango chaque fois okitaka na répétition, kolakisa biso bavisa. Si, yoka nayebisa yo. Oyo bajibe okita te? Yo te, so babengi nga te na okita te. Fally abengaki yo? Fally ka moto akobenga nga te. Papa Edi akobenga, tozala ya ndako, botolonge. Non, te, so aza mobali na nga na ndako na nga, aza mobali na nga na cadre mosala na ye. Oh, aza makambo mosusu mpe so atienga mpe te na réclamaka, mais papa Edi, ndeni namoni kuna bosala makambo boye, kombo na nga eza te. Bando banda TV, bato nyonso okendaka barépétition na bango, bastudio, baza kobenga? Bien sûr. Bien sûr, nga na kodébarke mpa na yo te so rappel eza te. Nasala yango te, nasala yango jamais. Par respect na nga moko, nasala yango jamais, ok. Bando banda TV, concert ya musicien, to faut babengoka, ozwa baimage? Nazwa bainvitation, babenganga, nazwa bainvitation. E omoni mpe eloko mosusu mpe, tokende mpe, toza bato, tose voiler face te. Omoni mpe, naloba nde nini, intimité mpe ça joue le rôle na mosala na biso, ekontaka. Ozo comprendre nga? Papa Chéri ezali ka te forcément il fallait ayebisa nga Nana fait passer les images te, tellement que papa Chéri ezalaki bonne musique. So toke na concert na père moi, nga nazoyebisa Rocher, nga naza grand frère na nga, nga nakoli boye, naleki ya bacamarade na ye, aza naza camarade ya baleki na ye, ye aza camarade ya na nga liboso Valérie. Donc ezali paye ke non, ah, Roger, concert kitoko, surtout ke nga mo nazalaki, tindela nga image. Ozo comprendre? Et puis je le faisais aussi avec Yama. Yama, tindelanga image ko, Dekunta, tindelanga image ko, Manda Chante, tindelanga image ko, tolukaka image, tosengaka pe. Mais na bato courant elekaka facilement pe bien. Ça aussi faut bato bayeba ngo. Toza na ba directeur mosusu artistique ya baorchestre oyo baapprocha mpe biso te. Il fait bien son travail, mais c'est limite kaka na musicien na ye, baapprochaka mpe biso te. Neti directeur ya But na Filet, mami, tala boye, ata kutu vendredi te na émission te, tala calendrier ya But na Filet, tala eloko boye, nana besoin na déranger But na Filet te. Mais oyo ya kokende kozwa kosala interview wana ezalaki mpe préférence ya Fally na équipe na ye. Nana ya atia biso micro. Nga, ça fait combien d'années nasala émission na Fally te? Ça va faire 6 années. Non, 6 années. Tu avais fait des émissions avec Mais justement, c'est récent. C'est récent. Il y a 3 ans. Mais après 6 ans, 6 ans, 6 ans, ça va vite, tu vois. 6 ans. 6 années. Oyo soki caméra eza te na bapa bof. Bien interview ko, nayaka poto ti. Azalaka na poto ati, mais nazwaka interview te. Mais est ce que nayaka kaka Fally, Fally te? So eza ke moto mosusu mpe aza na matière na ye, actualité na ye, faut tolobela yango, c'est ça. Obi ntango abika bainterview nanga, baso ozala mwasa bapedi te, sinde osengaki bainterview mpo moso abwaki wana banda mpo ofinge. Je vais te dire une chose: nga nayamba Fally Ipupa, nayebi edi badiata te. Nayamba Fally, nakomi na Couleur Télévision, nayamba Fally Ipupa, nakomela Fally ye moko, Fally nana. Fally avant succès to ya succès? Fally azalaki daye na succès depuis Quartier Latin. Ah, ok. Sauf que succès Te, ye oyo moko ya ezomata. carrière, parce bamosusu bakoma benema Fally ya carrière. Fally ya ye moko ya carrière déjà, ntango liputa eza succès na oyo, napesi Tabu Fatu gros bisou, afinika biso liputa. Nayambi Fally ntango déjà azosala succès ya Droit Chemin, album ne Droit Chemin. Azalaka jour yango na Pullman, na concert na Pullman, oui, ando obeta na Pullman. Nayamba Fally un vendredi, de là à quel concert nayamba ye, et puis ando ozelisanga, c'était pas tout de suite mpo tolobaki lelo akomi minene. Koyamba ye liboso, c'était facile? Non, ezalaki ka jour oyo te, jour oyo te, jour oyo te. Wana nayeba ye papa edi te. Wana nauti na une année, nakoti sika na Couleur TV, nayambi Fally. Donc pour dire, même si nazalaki madame Badiata te comme toi, nanga nalobaka vérité. Nga nayoka kokosela Fally makambo te. Chose étonnante, Fally mpo pakozala na 10 dates, 10 dates wana, mami lela oloba 10 dates, nga so nalobi 10 dates, yango ebima lokola 20 dates mpo na mwasi na bango toloba. Donc c'est que je m'en fiche. Voilà, c'est que eza compréhension ya bato na bato. Et puis balobaka l'information reste sacrée, le commentaire est libre. Nga nakopesa elengi na ndenge na ngai ya commentaire yanga. Soki oyokani makasi koleka to mosusu ya Gloire Olangi, eza ke mpo na naza na mobali kuna, na mesana nango, na vivre nango, mpe na kufa nango, quoi. Voilà, ça fait combien de temps bamission okomela bango nyonso, bakarma pas de Kofi Olomide, barépondaka te mpona émission? Barépondanga te. Mpona oya na plateau, hein? Mais non, attends, artiste mpo ya na plateau, faut aza pe na eloko oloba te. Artiste lokola karma pa motu monene bongo, soki ana eloko oloba. Ozanga eloko oloba. Te, Kofi na, bon, on doit dire vrai, Kofi a mpe na bapréférence ya bajournaliste na ye. Biso toaka mpe na bapréférence na biso. Combien même toza censé koyamba bango nyonso, bango mpe baka na bachoix na bango, baka mpe na bapréférence na bango. Lelo so Kofi apréféré nga te, libre à lui. Ese monanga na ye amanke nga respect na liste na ye, bato apekisa batanga nkombo na tianga te, namankaki respect te. Mais soki nasengi émission, ye aboyi na ye, ye problème na nga te. Nga nasali émission na Papa Chéri en 2018, avant tokende Angola na Fally. Le courant ne passait pas. Est ce que ezali problème ya Fally to ezali problème ya JB? Non, asepelaki nayamba ye, nayambi ye, et puis tosala émission du siècle oyo JB mo alobaka que depuis nazala Papa Chéri Boduga. Ça, c'est l'émission 3 heures du temps, tozotuna boye Papa Chéri makambo bato mosusu bakotuna te, totuna yango, toza na parfaite relation. Mais mpo na émission, on oblige personne. So moto aboya yanga mpe na kokata carrière te, carrière esila ndeni? Tola tolamuka tous les jours, baarena misato ekweli biso, carrière okufa ndeni? Carrière okufa te, carrière na ye esila te. Barena misato ekweli biso. Oh, je te On jure. rappelle aux gens qu'on est le 1er novembre, hein, jour moins 24, hein, yo arena de l'artiste Fally puis on là, nous tous, parce que c'est le Congo qui gagne, hein. On est à drapeau ya RDC, on sera là pour soutenir notre frère Fally Ipupa. Wana eza likambo mabele kwa ya likambo te ko enemi te. Nanga tuna eloko, bato balobaka mingi eloko na so bapedi te, nazofona profite bato Naza ya balobaka, yo. Papa edi akabola Fally na bato ebele. Toyoka bato mosusu, baentourage même ya Fally oyo bayeba Fally ya 30 ans, 40 ans, bakola na ye. Songa na problème na Fally te, nalongwa mpona Edi Badiata. Même de musicien bakesu mosika babi ke Nana Boduka na Edi bakanga Fally na kisi lokwa. Edi azalaka moto ya ba Delvo Pigeon kuna. Ah. Akota bandako. Banganga bakote kuna. Ah, babi kuna bato bamene baka trop, bakanga bakisi. Ye vraiment babi alia Fally. Eh. Akanga Fally ta likambo ya mabende nini, Fally fa mona malamu. So Edi alobi eza ya solo? Bon, so likambo ya mabe ndenge nini, Fally fa mona yango malamu. So alobi wana, faut tuna Fally wana. Nga naza Fally te, wana nga sebi nayebi te. Mokota ndako ya nganga, natuni nde bino. Yango nangi naloba, kisi na biso makasi, Babi yo baza mpe bato baprière te. Obeti suna bape edi bosangani eloko wana to bodomina Fally na Mais baza mpe bato baprière moke boye ndeni, bozokoka kokota kisi te mpo bofongola biso na Fally yango. Bozokoka mpe kosala mpe prière te. Boza wapi? Nzambe alingaka batiedi te. Toza chaud, toza froid. Non, les gens peuvent dire, les gens peuvent parler. Oyoka mais yango. Bon, nga alekisa nanga mpe temps mpona bozoba te. Mais soki otuni nga makambo, parce que eza ta mosusu moko, mibale, misato, mais c'est pas eza majorité te ya bato. Ozomona bato nyonso bayaka koloba awa, toyokaka bango, eza te kaka nde bango nde moto baosala majorité ya bato. Ce n'est même pas ça. Papa Edi aza bafana te mpo akabola Fally na bato. Et puis nandimi même pas ke. Ata nde biso toyaka basi ya mwasi ya mobali na yo, donc neti bafana akokabola Fally na moto. Fally ya mwa amoni aza important, je ne pense pas. Fally aza mwana moke te, banda kokabola ye na bato basali ba 30, ba 40 ans neti na ndeni. Je vais te révéler une chose: Papa Edi na Kine, Papa Edi na Kine, bamonaki na Fally rare. Ah kaka bon? Na répétition. Ah bon? Omona Fally, mpo Fally mpe abimaka te déjà. Fally akenda na boîte te, Fally akenda barestaurant te, Fally akendaka na ye banganda te, akenda kobeta babiloko oyo ya bambongo te, babenga nyonso bani, akenda ne kuna te. Casino. Akenda bacasino te. Donc déjà Papa Edi na Fally na Kine batambolaka te. Amitié, bato bosali 30 ans, bona basouvenir ebele, moto aza camarade na bino te, ayaka kabola bino facilement boye. Kababi bakisi bokota ti. Non, Parce que les gens disent que papa aza moto ya Quartier Latin, bato aza bapeti Kofi. Là je dis la vérité, nde balobaka oyo toyoka. Ngai nalobi yango mpona kobomba te, matinga na motema mpe mpo ya bavérité. Bapeti aza petit ya Kofi, maya pa Fally, bato bayaka pa Fally avant babengana, parce que ye na bamisia mosusu lokwa baloba babi tokoka te. Papa Edi soki alobi likambo so abengi yo, komona. Soki Papa Edi alingi asala émission, bosala émission sans pour autant na défendre ye. Mais kisi yango, ntango Fally azalaka pire, Papa Edi na Quartier Latin bamona yango te. Baba botolaka kiti okasolongo te. Basala nini? Papa Edi atemisa ye na kiti na Quartier Latin. Atemisa na ye? Fally. So atemisaka Fally na kiti, mais so eza passé. Fally mpe ayaka sika, so mpe eza passé, nayebi nanga yango te. Esa pene, esa pene. Président Fatshi, yoka nayebisa yo, président Fatshi, bato bapimela ye lipa te na vie. Et puis c'est du mensonge. Soki abotola ye lipa, soki abotola ye kiti, déjà c'est du mensonge. Ozo comprendre? Fally na Papa Edi, selon l'histoire, bato bayebi nde te, bafungolaka bacaméra, batelefone na bango pour raconter de n'importe quoi. Bazalaka déjà pire, bayebaka te. Lelo Fally kozala nzete moko oyo ekotelema, manga mbuma eteli, bato to babame mabanga, bayebaka te. Tolobaki destin moto esangisi bango. Nga Kofi Olomide aotala nga, alobela nga nana nga, moto asala nga mabe, c'est Edi Badiata. Na départ a Fally, c'est pas Fally, c'est Edi Ngabi. Mais Edi ayembaka te, Edi abinaka te. Mabe asala? Asala o mabe na nini? O Edi ayamba mpenza Fally ntango bapeti na baoya. Edi mpenza prêtre akadela na nga, ayamba bango, mais Edi akenda na Fally. Edi asalanga mabe parce que akokaki kotikala to continuer chemin na biso, mpo eza ndako na bango, nazwaki lokola chéri. Aloba bongo pourquoi? Parce que Papa Edi déjà makila etutaka nango na Fally ntango bakenda kosala makambo na bango, orchestre. Papa Edi ntango atika eleki ne, po Papa Edi bakonfondaka mpe, azalaka bureau ya Fally, aza kosala pa Kofi Olomide, asala pa Kofi Olomide te, ayeleki ya Kofi Olomide. Ye na zingi eti atravailla te, azali na poste nini? Ah bon, foto ya Papa Edi babe azalaka kosala? Azala na poste nini? Azali leki ya yaya, leki ya yaya na ye. Oui, yaya ye mbinza akuti bedi baka déjà bana mbinza. Ntango aye pa mama mi mpe à son âme, pauvre mère, akoma otambola na bamonike bana, bana bato ya mbongo, babogar baza deya na bamakambo, bana baka deya na bacar, bana bavoyageaka déjà, famille ya mbongo. Alingi atambola na bango ndenge musicien to azalaka, aki petit na ye. Elelo soki barelation ekomi nango, bakomi na bango en froid, eza makambo na bango. Est ce que eza makambo mpe fo bato bayaka nango kodétailler patati patata? Fally aza na Edi ana besoin akanga Fally na kisi te, mpo azwa nini oyo neti Fally azwazwa te. Il faut ka kisi po avoyager. Poste. S'il te plaît, bato combien baovoyage bakangi na bango Fally na kisi te? Oyo biso fo tokota kaka, tokota lifelo mpo fo tokanga Fally neti na kisi te. To babandaka lisolo na bango, bakabolaka deya baposte. Alain Nzambe Dieu le Père, Edi directeur marketing. Bato bayebaki lelo succès oya, bato bayebaki Fally lelo ozala na batrophée boye, azala lelo number one, bayebaka yango. Azalaka deya directeur marketing ya quartier. Ntango lisano ebandi, ntango baorchestre ebandi, kisi ezalaka te. Lelo kisi euti wapi? Et puis lelo bamusicien bayebi ke bawarrior baza ebele, baza partout. Musicien moko lelo akolinga te lelo afinga Fally. So akesa carrière, banani basoutenir ye? Basoutenir ye te. Il faut bwaka bere na bato ya bureau. Te, bato ya bureau te. Papa Edi kambe mangambo pa bureau, batanga bureau, batangaka Edi Badiata. Makila na aura ekesanaka mpe ekokanaka mpe te. Ozo comprendre? Oyamba mbasi, otuna mbasi. Bon, oya eza mpe mi oyamba mpe bato mosusu mpe, bato nyonso balobaka mabe mpe Edi te. Misu mpe balongwa, totala bango na ye victime, balongwa, mais baloba na bango mabe Edi te. Baza baloba mabe Edi te. Moto mosusu eza nango makambo na ye, mifo alukaka babwaka bere na Papa Edi. Nalobi ka aura na gaz ekesanaka te. Voilà, je pense que bozwi réponse par rapport à Moutou Botunaka. On parle maintenant de l'actualité de l'artiste Fally Ipupa. Tolali Karaboé, ba visa, ezotambola, mais likambo ezolekela bato, bamisie baye, mais nalandi ba tolandi baactualité, bachroniqueur mosusu oyo na victime bazala na relation bete, babi bosali mpiaka na aéroport, bobeti nzadi, événement ya monene, mais ata journaliste kaka moko ya orchestre. Yo babengaka journaliste orchestre. Journaliste orchestre, kaka moto aye osali mpiaka na aéroport, naye te so omona ye baimage wana. Bon, namoni nanga baimage yango te, mais pour répondre à ta question, bawarrior oyo na 2020, na 2000, c'était quand encore? Na 2000 toyaka Bercy, c'était na 2000. 2020. 2020, bawarrior oyo na 2020 batondisaka Bercy. Ntongo moto ezopela libanda, bandima bapikola bango baperruque. So babengaka bango keno boya na aéroport, banga baya te. Bato baréfléchir ko mponi bato to bakomi okoma zoba na motema mabe. Donc moto akomi zoba na nko mpo na ina Fally nakomi zoba. Balinga baya discrètement. Omoni, soki soldat azokende na front, soldat akende na makelele te. Soldat azokende bitumba. E bavise te makelele. S'il te plaît, soldat azokende bitumba na front, soldat na besoin makelele te. Ntango bakobima na front na victoire na bango, bosa makelele nde balingi baye na esprit ya concentration. Balingaki kocommuniquer te depuis Kine, mpo bato balingai baaccompagne bango na Kine, baya kotika bango kaka na aéroport. Balingaki te. Nga natuni DMC, nabi: "Mais DMC, pourquoi bolingi te bato bacommuniquer na départ na bino?" Parce que même nga, baconfrère, baconcert baotuna nga bakomi baaccompagne bino, balingi makelele te. Babi non, nana bamesana déjà kobima, babimaka bimaka e na succès banango lelo. S'il faut bato baaccompagne kaka bango, donc ti le 20 na 2024 na bagrande salle baya nango, donc bamonaka ekiri bato mo baye Roissy, bafuti baThalis, bafuti babillet, bafuti batrain, bafuti bamétro, bafuti bamboka, baTGV, baye batiki bango, baye bazongi, baye batiki bango na janvier, na février bato baye basangeli, batiki bango na mars. Babi par rapport à la salle, par rapport. Non. Baweka babeta baBercy, baéroport etonda. Fally aa na façon de faire na ye na équipe na ye, balinga na bango makelele ezala te. Est ce que eza arena moto esali mpiaka? Baobeta lisolo arena to baobeta lisolo aéroport? Bato basalaka na poto te, bayebi te. Bato bakendaka misala na poto. Oh, bato bas'intègre. Alors bato bakendaka misala na poto, bakoloba te ke parce que orchestre ye, bato tout bozala kaka focus na aéroport. Bato bande focus na arena, mpo jour yango nde bato bandima bakima nde misala, mpo basombi babillet na bango, basombi batike na bango, tu comprends? Mais balingai baya bango moko dans le calme. Journaliste oyo ekuti nga, so mpe ekuta nga te, bango babengaka bango bajournaliste te. Information eza téléphone te. So fongo téléphone, osali boye, bakotala mbasiti Rodrigue Matin de prix Nobel de la joie. Ata naza te, so ngai baplace ambasi aza na téléphone, aosala live na ye. Donc lokola ekutaki ngai na poto awa, enga mpe nafutami mpo na mosala naosala, parce que nafutamaka. So toke conférence de presse, nde baopesa yo, nde baopesa nga, nafutami mpe mpo na mosala na ngai naosala. Ekuti nga awa, yango nga nazwi bango image. Ozo comprendre? Bana nzala ya bajournaliste te, bana carence mpe ya bajournaliste te, mais baosala makambo selon bango, c'est ça. Bazela na le 25. Voilà, selon bango. Omana na yo olingaka ndo olobaka na eloko na Kinshasa obi: nalingaka magloire, nalingaka mafinga te, nalingaka bana bempoli te, nalinga eloko te. Mais ezolekela bato komona ke toyebi te jusque ti sikoyo tozaka na basuspense, malgré jour moins tokaka bakoya le 10, bakoya boye. Les journalistes, bato bazozela, babi bato bayebi bolingaka mafinga te, mais majorité bato bozomema, ce sont des gens oyo bafingaka bama bapa banini. Bazoya, rôle na bango na yo arene eza nini? Toyebi te so mpe baoya pasa babi tili oyo toza, eza kaka rumeur. Lokwa toyambi yo awa, tozwi directeur artiste. Bon, lokwa baye te, eza rumeur. Yo nde omemi na mokumba no ya papa Edi, mokoto ya papa Edi nde mokumba tokitisi. Toyeba sikoyo sort ya bato wana nyonso bazoloba wana. Mpe bamisusu balobi Prince Babi aza fa bomemi lokwa musicien. Bamoi bato ya Braza kutu, mama na oyo yambaki atika mwana na 4 ans, mais Fally amemi Prince Baba, Prince Baba mwana Babia ti sikoyo Baba akomi journaliste, aza surprise. Tozoyeba oyo olandi na répondre yo na sur réponse na opesa ata dekos moko kocontredire nga te. Ntango na ebandeli otuna ye nga, ngai nayesako nasaka na air victime, ngai nayesako nasaka kuna te. Otunaki nga, s'il te plaît, nakoyeba ndako bien, nakoyeba nyonso te. Papa Edi na ndako aza mobali na nga, mais ayaka koyebisanga makambo nyonso tu te. Ayebisanga nyonso te, ayebisanga nyonso te, je te jure, ayebisanga nyonso te. Et puis nga na mwa dire nini epa Fally Ipupa? Mpo na nani? Mpo na bajournaliste ozoloba bama bapa. Olobi na nga manana, oyebi nga nayebi yo na Kine. Là tu parles de moi personnellement. Nalingaka na ngai te ka ndenge oti oloba tout à l'heure là, nalingaka te, mais ce n'est pas moi qui ai fait la liste, ça ne m'engage pas aussi. Lelo soki Fally alobi fête wana lokola eza ya arena, baarena misato, namema bapeti nango baka na ceinture na nga, ezalaka mpe bien. Lelo ozosala, ozopreste devant bato bomesani, devant bato bamona oti de nulle part. Yo sikoyo bato mo baétranger baobetelo maboko, sikoyo bato no bayebi yo ya lipa na nguba baza wana, ezalaka mpe bien ti. Media tomoni place Fally awuti ti lelo. So Fally alobi namema media eya, eza lola te, Gloria. Seul kaka na lola condition ezalaka tika masumu mpo okota lola. Ambassade mpo epesa visa, batalaka te lisumu nini osalaki na ntongo. Immigration awa, ntango etalaka document, ebeta entrée, etalaka te nani outi kofinga. Eza lola te, ocomprendre? So Fally abi asepelisa bato, toloba mpe ke etangama. Gloria, nyonso na vie etangama. Bamonaki ndenge abandaka. Nyonso na vie etangama. Baya joka. Mami Lela na bato joka. Babandaka, bamonaka ntango abanda carrière. Mais ebon, soki mpe bakoya, so mpe bazosola ndeni, ngai nayebi te. Toyebi mpe te. Ozo comprendre? Eza kaka te ke Fally nde moto amemi lisumu. Soki lelo motu ya alobaka bamana baka nde Fally moto amemi. Kaka kokolo, kaka kokolo elingaka bato bafingaka te, elingaka baimpoli te, elingaka bato bafingaka baparent te, mpo ye moko abaka so oleki balimite. Bon, sikoyo tokoma mpe koconfondre mpe vérité na impolitesse, ça aussi. Tokoma mpe koconfondre mpe vérité na impolitesse, ozomona? Donc bato balingi so baye ofinga Fally, bango bazala clean. Mais soki eza to mosusu, motu mosusu mpe aye to mosusu korecadre oyo, ngai nalobi ke no, nagoba nyonso tu te. Mais so bato mosusu baye korecadre bango, baimpoli mpa Fally. Eza Fally ape mosantu te, ape mosantu te. Glo place bazofinga yo to place baolinga baboma yo, soki Nzambe atindeli yo ata Trésor aya wana, hein, mokila ngando aya kosunga yo, ata bundi bitumba azokisi bato, oloba: "Seigneur, merci, otindaki quand même moto adéfendre nga." On en a tous besoin, on en a tous besoin, besoin de défense, to nango besoin. Ok, moto na moto après aa na makambo na ye osala na façon de faire na ye. Elingala yango mpe tolobaka esukaka na Congo, donc toza interprété Makoso, akoma kointerprété Makoso, akoma kointerprété to ayebi nyonso, général Makoso. Bon, rumeur wana, bon, eolongwa nango rumeur, eolongwa nango rumeur, parce que oui, bachroniqueur bazoya. Non, mpo ni fatinda bato bafinga po azwa neti nini? Po azwa contrat ya 3 areda. Misemo alekaki abi Fally atindaka. Te, musicien alobi etali ye, ça n'engage que lui. Ntango mosusu ye atinda, aza na bapreuve, yango wana oloba bongo, c'est normal. So moto alobi batindaka, seke eza moto atindaka, atinda, ayebi ke nga natindaka, pourquoi pas ye atinda te? Seke ye mpe atindaka. Mais Fally, je ne vois pas oyo ofingele motu na lingala. Makoso ata interprété, yebisanga na Kenya bakoyoka yango, na Uganda kuna mboka baboss lady bakoyoka yango, hein? Bakoyoka bango yango te, epesi trophée te. Voilà. Epesi trophée te. Nana Boduka, rumeur yango ezotambola awa na poto, ezotambola ma makasi, affaire ngulu. Bato babandaki ya Mignon Abraham, Mignon Abraham, bato babi Mignon Abraham ekokoleka parce que pa JB ya moma alongwa na ye. Mais likambo ezopelisa moto, ekomi baobenge ngulu. Mignon Abraham ngulu? Te, misien mosusu baobenge mangulu. Bato balingani, basepeli te ya Bill Clinton. Baomituna Bill Clinton aza ngulu ndenge nini? Est ce que Bill akosala nyonso, mais Fally akopesa visa te? Toyebi te. Bill ana délégation, aza invité surprise, eza nini? Mpo baningani baboyi, basele babi Bill akozala ngulu te, esimba te. Wana eza sopi bango asopani. Oyebi biso bato mayele na kamwa mponi bato mayele ebele baosetere, bato mayele ebele baolinga ondire koya réseau sociaux te. Je ne dis pas que bato tu bayaka réseau baza bazoba, non, je ne dis pas ça, parce que bato lokola baRodrigue Matende, le prix Nobel de la joie, baDominique Litanda Dom, baDidi Kibanda, baa bato mayele. Bato mayele ebele baza, mais balingi to mosusu mpe koéclaircir makambo te, koloba te. Nangi naloba boye: déjà moto babengi surprise, bakotange te. To na problème ya jeu de mots, oyebi biso na communauté, to na problème ya jeu de mots. Moto babengi surprise, bakotange te. Surprise etikala surprise. Je pense moto alekaki na plateau yango, c'était Babi Tango Fort, Babi Tango Fort Bagema. Napesi mbote Babi. Aleki, moto ayambaki Babi, confrère ayambaki Babi, atuni exemple neti Bill, ye alobi: "Ah, ekozala mpe neti Bill, hein." Déjà moto mayele faut comprendre ke eza Bill te, mpo surprise bakotange te. Bill ane na kati ya makambo oyo te. Bomoni Bill aye, Bill amuta sans chose, mais amayele se comprendre aye te. Donc Bill aza na ye nde bobenga ngulu, afali te. Et puis soki mpe invité moko abimi wana ke musicien aoza ngulu na ndeni, fo aza ngulu. Pourquoi bato oyebisi sansa ngulu te? To ndeni motema mabe ekomi kokimisa bato makambo ya kocomprendre? To ndeni angulu te. Donc eza faux débat, eza déjà faux. Bill Clinton, Fally azweli ye visa te, akozwela mpe visa te. Et puis ape na souci ya visa te mpo aya poto, mpo Bill ayaka déjà poto. Papa na Bilnat ayaka déjà poto te. Bon, oyo baninga nde baoloba, eza koengage bapolémique bidon na bango. Nga na koti na nga te, mais à moins que nga nayebi Bill na aucun souci mpo na makambo ya poto. Aa na souci te mpo na makambo ya poto. Poto ezalaka nini? Za na mbongo, osala dossier bien, akoya poto. Bill ana souci ya poto te, eza lokuta. Et puis Babi alobaki te ke Bill azoya poto te. Ebimaki na monoko ya confrère neti nga na invité ya confrère na yo nde abimisaki surprise, balobaka ye te. Et puis surprise, toyebi mpe kutu te so bakozala. Voilà, tozokende presque na suka. U Arena, concert oyo ezoningisa bato, baolala bapongi te, bamosusu bakokanga bagoutte, bamosusu bazolinga bakombata babima, bamosusu bazolinga jour wana mbula soki ebeta, soki ya Noé mpona parce babi soki Fally abeti jour wana, seki atie Kongo mombabi. Te. Joueur mo atie Kongo mombabi, nayebi te point de vue ekozala nini par rapport à concert. Bato bamosusu Atie baétranger mosusu bi te, atie Kongo bi. Kongo mombabi. Ana defi na ye na Kongo. Babi esimba te. Te, siko tosola mpenza neti Arena yango mpo nayebi sikoyo bana mwamba baotala, bayebi ke epa na ngai baoyoka numéro 218 ya Sule par Zuzu Sule Kauka 218 na mwamba e numéro ya na fiston to opesa awa ebimi déjà numéro 15. Ah, ebimi, hein? Bana commune to ya Kinshasa bakotala numéro 15 provincial. Patine Tsaraza aolanda biso na ti lokolo Shulungu aotala sikoyo petite sœur na oloba awa. Nalobi boye: Fally Ipupa, but marqué à l'extérieur e compte double na wapi? Na mboka na biso ti. Fally na défi, Fally aza na défi, azalaka déjà na défi te. Yo oyebi makambo ozoloba, seke nga na comprendre te. Mobimba donc. Kongo mobimba banga babeta Arena, Kongo mobimba balingai babeta Arena, Kongo mobimba bazali na badate na Arena po esopa bango ou quoi? Donc dans ça, je ne comprends pas. Bawarrior, bafanatique ya bonne musique, bamélomane ya Fally Ipupa oyo bolingaka mpenza ba centième dossier, oyo bolingaka baparterre, oyo bolingaka badisqualifie nzembo ya Jansi Mayasi, motema ya Sema Mayasi, boss na nga. Bino tous les 25 bozala, baticket etikali nango déjà moke. Nolanda Gloria te, baticket etikali nango déjà moke. Bosomba babillet na bino parce que Fally Ipupa aopesa bino spectacle ya haut niveau. Nga nayebi bawarrior tout au monde bosaka lokwa Mobutu fe Mobutu, mpe ya son âme, abanda oloba natiaka mayele na ngai na baberet vert, na baberet rouge. Lelo nation na biso, lelo baafricain baotya motema na Fally Ipupa, même si bato balingi koloba yango tout haut te, mais néanmoins ils savent, bato baotya motema na Fally Ipupa. Fally Ipupa oyo même baétranger, bachaînes étrangères baolobela Fally Ipupa. Lelo aza représentant ya musique na biso. Et moi je pense, yo nde olingi okosela baartiste musicien makambo na plateau na yo. Baartiste musicien, sans nul doute, mutu te aza contre yango et tout le monde est fier. Prière mpo Arena esimba te, prière na bango eza na sens moko positif pour que Arena esimba, parce que Fally Ipupa lelo aza porte étendard ya culture na biso, aosala fierté ya musique na biso. En un mois moto obeta trois Arena, et puis trois Arena oyo yo moko oke kopropose te na ye kolwa Arena. Arena balwa yango combien? Nangi nabeta Arena? Non, producteur atali ora na yo, niveau na yo, succès oza nango, ampleur oyo oza nango. Lelo Fally Ipupa, tolobake bagrande salle ekomi démystifié parce que eza koobéir Fally Ipupa. Les stades ya Kin, bastade même d'ailleurs lui obéissent. Ozo comprendre, ntango eza ntango ya moto, eza époque ya motu, moto akoki kokanga mopepe te. Baartiste musicien bayemba yango, bamwinda batiaka na se ya mesa te mpo lumière ekopela kaka. Donc Fally ndenge aza wana, balinga balinga te, il ne force plus la nature. Il ne force pas la nature. Moi, je pense que trois arènes wana, c'est le nom de Congo et la cité. Congo oh lelo comme référence, il a fallu pour made in RDC, ndenge kala ezalaka awo le Zaïre de Papa Wemba. Pour que les Zaïre bongo. Le Zaïre de Papa Wemba. Le comme le Congo de Fally Ipupa. Donc Fally Ipupa ça référence na biso made in RDC, mais toute l'Afrique. Non, tout bordé. Soki obukana, ebukana te, eza problème te. Mais soki lelo Fally Ipupa aosala oyo azosala, oyo azopesa biso, baivoirien baza fier na ye, bacamerounais fier na ye, ebongo biso tobetele tolo te? Pourquoi tokota likambo yango te? Pourquoi? Autre temps, autre mœurs. Lelo tozovivre époque ya bamede, époque ya bana nyonso ya mike potopoto wana bobed so otie likolo likolo likolo, aoyemba yango, mais place ayokeli yango to mosusu na ndako no te. Na mosuka. Ah, voilà. Na batéléphone et tout, mwana ayebi yango na batiktok et tout. Donc nous vivons l'époque de Fally Ipupa et bamusicien baye déjà mpona bayebisa bino ke baza déjà na place, baza déjà na terrain na mboka oyo bino kosokola, bolati kitoko, bofuti babillet, boya koaccueillir bango. Il y aura de répétitions en coulisses, il y aura de conférences de presse. Conférence de presse, bato ozotala programme sûrement ekoki kozala ça, je ne le sais pas encore ndenge baza kosarranger na équipe na bango, bafegola merveille ya Irene Bompeti, baejiki tenge, bapapa Edi, ndenge baza kosarranger, bapatine Sarazak, Fiston Koloki, honorable Basule. Donc tozotalaka programme mpo presse mpe no eye te na mosika. Biso tosala mosala na biso même na kati ya zamba, place micro eza, même na sama ye tosala mosala na biso. Nga awa nazomarteler vraiment sur cet événement oyo ezoteka culture ya Kongo na biso. Arena oyo eza miroir ya culture na biso. Moto aboya yango, aboya yango te, on parlera du Congo, on parlera de son pays. Congolais, ezala place oza, ata olingaka Fally te, oza libre. Aya mpe mobali no te, mwasi no mpe te, mpo olinga ye, oza libre. Mais néanmoins, comme oza Congolais, yebake jour yango nkombo ya mboka na yo ekozala cité et drapeau ya mboka na yo ekozala mpenza flotte likolo, grâce ya Fally Ipupa oyo azopesa biso trois arena e na basalle mythique. Eza na basalle de Teni olata eza nde ezala bato mosusu teni. Bon, toyoki nanu te soki eza bling bling, soki eza nini, mais 50 000 places wana, moi je pense que Fally Ipupa batikela biso makambo bateni wana te. Batika biso tobomana na bilamba na biso oyo, mpo tomoni baBraddock, tomoni ba RJ, tomoni ba Yves basali déjà ba T-shirt na bango ya Fire Fally. Basket. Ah, bato ebele basali déjà ba T-shirt na bango ya Fally. Donc kuna bakopesa biso couleur ya teni te. Tosenga mpenza couleur ya teni batiela biso te. Malili déjà ezali, oyo akoya neti na ata kati tomi na ye boye aye nango. Donc mabe te quoi, batika moto ya moto alata ndenge alingi, eza bien. Mais en tout cas, le 25 décembre oyo eza lisolo te, eza réel, eza réalité, parce que déjà plus de 95% des billets ont été déjà vendus. Etikali ka 5% moko boye. Bato bosombasomba batike oyo etikali wana, parce que Fally Ipupa azomérite kosala sold out. Et le 25, la fête sera hyper totale. Le 8 décembre, pareil, na mboka ya bachéri lipasa de moi, Papi Kivuvu, na mboka basilu badieta na Londres, donc na mboka ya bayaning Tari. Donc Fally Ipupa akozala wana le 8. Mais avant le 8 déjà bakozala wana bakelvis Nkoi, batutu bakozela mpenza baspectacle, bato bakose déplacer, hein. Nga na 2020 ans tozalaka awa na Bercy, namonaka badélégation Marius Mumunga baya na bagi bauti Bauta États-Unis. États-Unis, ouais. Namona badidi Kibanda na Bata Américain qui Londres, partage bata ba Haïti. Bayanik Tari, oui. Ede tour oyo bakelvin Skoi bao se déplacer, bakozala na kati ya ba trois arena wana. Na mboka badekos mokoko, le 16 décembre, Fally Ipupa aza wana. Wana na Belgique. Wana On na sera là Belgique. nous tous. Une dernière question oyo lelo banda lobi bato bayabi te, Fally faut atika babiloko oyo. Fally atika so nini? Te, faut atika. L'ange du bonheur apesi bafamille ya bato bavisa. Te, babi Akomisi faut bana bato atika. bajika, asala so nini? Atika nini? Vie na biso Ah. ya Jacki Ah. ayembi na Dynastie, po Dynastie ekomi ka bamono balongolo, bamona mama olobi boye na ya papa edi na Fally bavandi o affaire nini oyo? Nzambe nanga ya Jacki esusu. Siko Fally atika neti nini? Babi te, faut atika babiloko oyo. Biloko nini? Tokende nango Ya clair. Jacki ya na Dynastie Ah. akuta so na Fally basola nini? Celui qui n'est pas avec nous, il est contre nous. Gloire Olangi. Ngai te, bato nde. Gloire. Yo mona ye photo te? Bato, bon, tolobela. Omona ye photo te? Tolobela. Yo mona ye bavideo te? Namonaki ko nayebi pere. Mais ningani ti? Natikala ye na palais, pere atiki nga, pere akei, natikala ye na Na mokili besenga nde ningani? balondo ya ma. Alors natikala ye na besenga nde balondo, pere akei, bazali na rendez-vous na bango. Nalobi boye, mokili eningani mpo bamoni Fally na ya Jacki, mokili eningani. Babila longwa na Dynastie mpo na makambo oyo ya Jacki lisusu na Fally. Donc Fally ndenge ya mokolo bongo na Jacki ndenge ya mokolo na ye bongo, balobanaka te mpo ayembi na Celui qui Dynastie. n'est pas avec nous. Qu'est-ce qu'il y a à voir so bayembi? Celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Makambo Wera alobaka kala ezalaka mpe na concept mosusu oyo Wera alobelaka yango. Nalobi boye, binemi ya Fally forcément faut bazala binemi ya Ferre, binemi ya Ferre forcément faut bazala binemi ya Fally. Sikoyo Jacki ndenge aza wana, il faut ayokela Ferre eleki na ye. So toyembi kolobisa bato oyo tolobana na bango te. Est ce que ntango basignaki contrat, ntango toyo oyemba mpo tosala Dynastie, nde bayembi na basoleil, soleil moto nalobisa te, kolobisa te, Deplick moto nalobisa te, kolobisa te, Fally, Jacki moto nalobisa te, kolobisa te? Non, Gloria, tokola. Makambo ezoleka na communauté na biso, kando elobi bakomi kointerpréter, ekomi osala soni. Est ce que oyebi ke Modogo ya ale oyo napesi bambote ebele depuis Bela, ya ale abarambwa maloba ya Nzambe ya solo, aza pire vieux ya Fally ya dega ya kati kutu ya dega. Bavieux oyo basutena Fally, balinga mpenza ke Fally lelo aémerge. Ayemba na Fally, auta kobeta na stade na Fally Ipupa, mais ayemba mpe na Ferre te. Koyemba. S'il te plaît, s'il te plaît. Makasi nde. S'il te plaît, est-ce que edérangeak bawarrior? Bawarrior bafinga ye ale. Mais Jacki ofinga. S'il te plaît, na banani? Na bato ti. Na bato. Sikoyo bato yango na oloba bato baofinga bamobenge traître. Te, so baofinga traître, namoni eloko atrahir te. Natalisi yo kaka yale oyo aza pire vieux ya Fally Ipupa, abeta na stade de Martyr, yale ayemba na Ferre, edérange Fally te. Est ce que makambo bato baoloba edérange na Ferre ti bato baofinga? Est ce que dérange Ferre? Est ce que Ferre place aza mpe na États-Unis ekodérange ye te? Totika ere moko boye korabaisser mpe baartiste na biso. So nakumisaka Fally, natya mpe Fally na ngwendeko. S'il te plaît, so nakumisaka mpe Ferre. Bolongola motu mo pembe na bino kaka pakende. Concert ya Fally, ya Héritier, bolongola ye, c'est que Jacki mpe bakolongola ye mpe na dynastique. En tout cas, nga déjà lokwa nasalaka kuna te. Moto balongola wana, luka papa Edi mpo oyamba ye soki eza bongo. Mais déjà na koyebisa yo, c'est faux, encore faux. Pourquoi? Parce que Abraham, napesa exemple mo vite fait, Abraham Mignon, Abraham atambola marche mbula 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 mpona kosoutenir Fally Ipupa mpona Martyr. Abraham ayembela même Bawarrior. Est ce que Bawarrior bazali awa? Abraham oyo Fally azongisaka ye na orchestre na bango BCBG ntango balongolaka ye, Abraham oyo Fally amemi poto. Mais kaka ndenge Abraham aza petit ya Fally makasi bongo, apesi identité na ye petit ya Fally bongo, Ferre abengaki yaki eyemba na ye, ayemba ye na Ferre na dynastie te, na nzembo mo boye. Pendant que Ferre azalaki awa, ntango Ferre auta koleka na bamoment ya malheur oyo biso nyonso tosouhaite te, Abraham soki ayebi eke Fally aosepela te, Bawarrior baosepela te, ayebi moral na bango to mental na bango, Abraham alinga akende te. Abraham ayembi mpo ayebi ke babiloko wana etalaka Fally te. Nga moko mwasi ya directeur ya Fally, nakende epai, nazonga epai directeur asalaka epai ya Fally. Bolobi yanga semeki national te, nga mwasi na bango, voilà. Mwana mwasi ya pasteur Joël Tante, prophète, basemeki national wayebele, basemeki national. Soki nayebaki ke mosala na nga naoyamba mutu oyo ta mosusu aclashaka Fally, ekodéranger mobali na nga, nde na oyamba te. Nga na Innoss'B, nasala Innoss'B émission. Innoss'B ntango atika kotumba, ntango ando clashe mpenza vie na ye, nayamba Innoss'B, tokatalogue, tosala émission, edérange Fally te. Na montage ozolongola te. Eleka direct kutu, direct nasala kutu direct, nasala baenregistre te, baenregistrement. Kilelo oyambe esusu. So aboyi na kilelo, eza problème na ye. So ebiaye na kilelo, azali bienvenu. Et puis nalobi boye, na kilelo ngo ozobetelanga tolo na nayamba boye, nai nayambi te. Oyo na posa oyambi na nzala oyambi lelo. Nga lelo so na bino asengaka Fally, nakoma na nga zamba zamba no mpo so na bino asenga Fally. Oyebi baavantage nango combien oyo lelo na nango te? Baavantage combien nazala nango ko nakopela? Donc journaliste, s'il te plaît, te naza titre te, naza na salaire kuna te, naza engagé kuna te, nasenga te, baengage nga mpe te. Lelo so na bino nakoma paya ke journaliste atitré ya Fally, oyebi baavantage combien nga nakozwa? Banga moto azopesa moto bavisa 5 ans, passeport vierge. Banga moto azopesa moto bavisa. Tala baavantage: mama moko atika mwana na ye na 4 ans, mwana akokisi 32 ans, 28 après mwana ye na doki ya 4 ans oyo mama na ye atia bambongo age mwana ye, mwana yaka ata perda bambongo. Siko artiste modèle wana, nani yango olinga opusa pembeni na ye te mpo abénéficie na baavantage? Nous sommes pas arrivés à la fin. Mais donc, faux débat, JDT, oui, po toclôturer yango, toloba ke JDT soki aza na deal na ye na Fally, etali qui que ce soit te. Soki bakutani mpe to mosusu na coïncidence, place bazalaki wana eza restaurant déjà, eza restaurant. Donc na Concorde, oui, basololaka déjà, basololaka. Sikoyo Papa Edi azongiselaki. Et puis papa Edi wana, s'il te plaît, papa Edi wana mpe asololaka na baartiste combien na Kinshasa? Combien babetaka na nganda na ye na Catalogue Plus? Un producteur akokutana mpe na Jaki boye. So oyo etianga beta enseignement 193, eza na eboyo, eza problème. Papa Edi azongiseli Jos mbongo mpona Mbongo nini? Mbongo ya visite. Jos ayaki na mbongo na kanala nani? Balobi banani? Balobi wana yo ntongo oyaki na mbongo, yo ntongo oyaki na mbongo ya Jos, olakisaki te koma, olobaki te koma. Nga naya korépondre ke Jos akokisa mbongo te. Jos mbongo nini? Kaba bapesi bambongo, parmi bato bapesi bambongo, Jos bapesaki. Jos oluka poto, oza sûr? Mbongo ekokani te, papa azongiselaki. Mobali alolo milolo, bayebi so azoluka poto pa Fally. Mobali alolo milolo azoluka poto pa Fally. Omoni ambassade ya Schengen ezalaka na Lingwala, bapekisi moto akota te, bapekisi mpe bajournaliste bakota te. Mpo Jos wana programme osala voyage na ye na poto, akotisa dossier na ye, Jos atikali koya te. Tala bafaux débat, tala bafaux débat oyo ezolata kaka Fally mpona succès na ye. Fally lelo aza victime ya succès na ye. Succès eleki tellement ke na bato balingi ye te, baa na choix te, aza cauchemar. Jos de na ngani aza na ye te, amemi petit na ye Mignon mpo aza artiste, aide Mignon mpo azalaki na opportunité bavisa. Peshang azoya, aza leki ya yaya, yaya amemi ye mpo aza artiste. Tomona Maison Mère emema basaisai besobe, batikala te, bazonga na Kinshasa, babenga bango bangulu te. Lelo kaka mpona koluka kosala neti koleze baninga, Peshanga ngulu ya yaya. Et puis heureusement aza ngulu ya yaya na ye, et puis ngulu ya yaya 5 ans. Moto orevesaki, mais Peshanga bitenga naza famille, babia ntanga moko abitenga nake na compte ya famille mpo abenge sopa ye, fo adefendre moninga aki poto na ndenge mosila yo. Sikoyo olingi osopa ye, fo adefendre kabi te. Ngai naza famille, ngai naza artiste te pa yaya. Peshanga na famille na bango babota ye moko te. Puis Peshanga na yaya Mati Mikobi un mois liboso te, so Fally bazwa na famille tongsanga azwa nde yaya ya Peshanga, mpo ye nde mwa liboso. Tolinga nde motu atrambima mpo apesa makambo na famille. Aza artiste. Aboyaki kozala artiste. Aboya kozala artiste ndeni te. Bekam Sila oyo napesi oyo bagros bisous wana mpe motu na nga nazalaka na bango bien. Mams ya babakuku, Bekam, napesi ye bambote. Aza deya na Kinshasa, ndeka tosololaka, ndeka ekozala. Donc lelo moto nyonso aza na Poto awawa, eza te mpo baparent ndenge bafutelaki ye billet, baparent ndenge bazwelaki ye visa. Baréalité eza ebele. Tomona na bato mosusu bayaka mpe lelo, afungola mpe caméra, afingi mpe Fally, mais to mosusu mpe Fally acontribue na voyage na ye. Donc lelo eza kaka te fo ndeko na yo biologique nde asunga yo te. Destin eza dans nos vies nde totambolaka. Toyeba ke Nzambe aza na destin na ye ndenge atraça ya motu na motu. Lelo baopportunité mosusu tozozwa yango même na Poto nde toza boye. Lelo nde tosala émission, même place baaccueil mosusu nga nazozwa, bato mosusu bazosepelisa nga mpe baya bandeko biologique na nga te. Mais depuis na ye nakutani mpe na bandeko na ngai te. Mais lelo nazozwa baservice ya baBradok, baservice ya baSuprien Nzolo, ya baRG, ya baYves, ya bato ebele wana. C'est la famille en fait. Vous comprenez? C'est ça. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Je pense que la première émission, tout ça, mais à chaque fois par rapport à la promotion jusqu'à le 24 novembre, hein, pour soutenir l'artiste Fally Ipupa. Nazo kende puis naya. Oh, ah, yo komi kenda, komi yo abo. Sikoyo ekosali, oyo ekosali. Nasali mosala te. Journaliste moko bamona ye na aéroport, asali mosala te. Kasi journaliste yango ngai oyo, journaliste yango ngai oyo oyo azolobela baarena, bato basomba batike na bango mpo sécurité eza. Bakosa bino te na Défense, eh? Terrain wana, milieu wana, ata shingo moto akobwaka te, ata bouchon moto akobwaka te. So kaka Bercy oyo bakalaki bato ntina bamétro, batumbi, batie moto, bato bayaki. Donc. Tolobata bao baperruque, barisque te nde bambela Bercy, bayiba bato baperruque. Mais bien sûr, toyo okuta mboka Macron eza kimia te. Mboka eza yango kimia. Bongo Fally aza na problème na bato, ana problème na bato te. Bandeko na biso nyonso to baza bacongolais, bandeko na biso, tosala fête jour yango na bango, parce que biso nde toremarquer but mpo na Congo, drapeau ya culture ya Congo etelema boye grâce à Fally. Donc tout le monde azozela date yango, tout le monde azozela le 25 ekoka. Bon, nayaki kotikela mpe na papa provision, parce que papa aza à 2 mois, bien sûr. Biloko nyonso, tala, moni ata KFC ya nango malewa avano bien. So kombo wana elezaka bato ngo, elezaka te mpo etangelanga chicon, esalisanga compte banki makasi. Donc voilà, nayaki kotikela papa bampose na ye. Papa liaka bio et puis papa baagence eza nango neti ya die ezolotangaka, mais ngai alingai naya. Yo engulu te, yo visa e victime to ya papa. Nga na ye ntaba na ye meme, nga na ye ntaba na ye meme. Donc nayaki biso partout oyo mosala na biso ekoki kose présenter, tosala mosala. Donc en même temps naosala mosala, en même temps mpe nazo jouer rôle na nga ya femme, mpo papa aza na otika papa lamba te, papa aza bilialia te. Bakomona papa take place boaki alie à part pas de Paul Mokuba ya na nga. Papa aza bilialia te, donc fallait azala na provision na ye mpo alamba mpe bien. Et puis na absence na nga mpe na besoin mpe ya kolambela te, mpo alambaka bien. Besalambaka bien, papa alambaka bien. Et puis donc na bato tu batali biso vraiment, nos remerciements na bawarrior oyo baose déplacer, bazobuke bahotel, eza déjà dépense, babillet na bango, batike, bilamba kolata, mpo to mpenza ezongi mpenza elengi nde ezalaka mpe ke moto ake epai kote, akatisi suki mpo alobiki azokende arena. Ozo comprendre? Voilà, donc mpo to mpenza ezongi elengi e bato bazala na bango sans crainte. Bamusicien ata bomoni bango te na baémission ebele, parce que baza focus travail. Fallait déjà rassurer biso ke bapesa biso baspectacle mo misato différent. Donc il y a de quoi bazala concentré, parce que tout ça va se faire qu'en un seul mois. Non, kozonga na bango eza Afrique mbala moko, parce que bana bacontrat na bango na Cameroun et puis na Côte d'Ivoire. Oui, baza kaka na Europe, baza kaka na Schengen. Et ce n'est pas pour rien Fally Ipupa azwaki bavisa ebele selon validité ya bapasseport, parce que il a plein de dates na 2024, aza mpenza plein, aza na plein de dates. Alors équipe forte, napesi bango mbote: Mano Lubaki Lubax, Ejiki Tenge, Fego la merveille, B52 Balondo Malor, Coco Dilas opérationnel. Aza pe awa, parce que il faut tokoma histoire, tokoma omoni ndenge Fatshi akoma histoire ya Congo na politique et dans le reste des domaines, nde Fally siko mpenza azokoma na musique. Ok, donc Nzambe apambola ye ebele. Déjà par fondation na ye, azocontribue na bafamille ebele démuni. Aosala ebele. Moto abongo tobundisaki kaka te na nko kaka kozanga Fally eza mwa mpasi, parce que basaki ya loso, bakaye, kotia barobinet, toza na moto mosusu ya motema malamu wana te oyo akosala yango. Donc vraiment, équipe mobimba, Chubu, moi Chubu cherche, aza mpe awa. Bambote ebele, bambote ebele na bato tu baotia la main dans la pâte pour que cet événement puisse réussir. Ok, donc 218 Moamba, bosoutenir, bovote. Bandeko nyonso baza awa, boyebisa bango Trésor Mokili Ngando ke na Kinshasa, bacousin, bacousine na Moamba 218 Sule Kauka et numéro 15 na commune ya bana ya Kinshasa. Mais en tout cas, s'il te plaît, toza na badéputé beye tozobimisa banimero ebimi. Aza na Funa. Oui, même tata Tina Ipupa mpe. Aza na Inongo. Na Inongo. Babetana kuna. Na oncle Blaise. Babetana oncle Blaise, babetana na vieille Frid Bompili. Ye numéro 12, hein, numéro 12. Ouais. Tata Tina Ipupa numéro 12. Donc ana ab agissons et bâtissons et bâtissons. Napesi mpe mbote na grand baleine, hein, donc Guy Luando, Guy Luando, Guy Luando, grand baleine, Dominique Litanda Dom, Mimi Chikeva Feza RDC. Bandeko nyonso tu toza ana kina bino, fête eza total. Voilà, rendez-vous c'est 25 novembre, hein, avec l'artiste Fally Ipupa U Arena. On sera là, nous tous, pour soutenir la RDC. C'est le Congo qui gagne, mais c'est l'Afrique. Hein. Mais c'est moi par erreur, rabio, so ba Messi bazangana ba Cristiano, c'est que so vous appelez banani par erreur. Alors donc et ça par erreur, mais déjà lobi. Merci à tout le monde. Merci à Désolé pour l'agence privée. Merci à Gloria, s'il te plaît, s'il te plaît. Aujourd'hui des annoncés au BTC c'était le 25, oui, parce que avant tout comme le 8 et ça le 25. Mais on préfère le trois grandes dates parce que ça triple arena. S'il te plaît. Nalingi otanga nyonso na des annonces. Oui, kasi trois arena. Toza na trois arena. Tolongwa, toke Belgique. Te. Toke Londres. Londres, c'est pour le 8. Le 8, mais bon, comme avant le 8. Le 8. So tolongwe le 8, toke mamo na mboka na Lola. Na mboka badekos. Na Lola, Belgique, on sera là. Biso toke Londres te, mais na Belgique on sera là pour soutenir la Olivier Matombi. Mboka moto oya wana wa benga yango Lola quoi. Lola, Lola, bauta barube baoya. On sera là. Merci à Dezola, merci à Willy Mouchieni, à Jojo Ngonda, la taille avantageuse. Je te salue. Merci à Mamé Miline Zembatous, Pepe Lambetolo. Merci à Mère Ziko, la première dame de Lausanne, Motema Vego, Beliche, parent du Luawa. Elle n'a pas comme les autres. Oui, maman. Oui, nalingi na clôturer émission na bisa bato nyonso surtout merci au baliaka na enseignement 193 so okiti Kin, place okoyoka libumpa te, place oza déranger te na enseignement 193. Bato baliaka kaka wana, bao baliaka wana déjà, grand merci na bango et grand merci encore une fois na Choisi Matata. Ange adorable. Choisi Matata, éternité. Ange adorable. Tokoma obenge éternité. Ah, nzembo eleki baalbum ebele, nzembo eleki banzembo ebele na gaz. Nga alia pondo, nalia bapondo ya libondo, nalia bampose so loboko mo eza chaque jour nazwa moto. Oh, plateau bapopole mopasula, oh, plateau bapopole. Ah oui, bango yango ya bango yango wana. Ah, plateau popole yango kuna, ok. Merci beaucoup à Faya Basket, le réalisateur, le producteur de cette émission. À nous revoir prochainement soki Nzambe abateli biso. Papito Kindu, Dia Kindu. Bye bye, à la prochaine. À la prochaine.